Radio Étoile du Ciel. Shalom, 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 banana nzambe, mokonzi apambola bino, apambola bino, apambola bino. Tolobi ebandi, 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 ebandi. Tokomi na tango na biso ya koyoka ba révélation ko uta bongo epai na nzambe na biso. Yango wana tolobi ebandi, ebandi, ebandi. Mama zwa telefone na yo, papa zwa telefone na yo. Banda ko benga ba mama, benga ba papa, benga bandeko. Oyo azana nzela yebisa eke ngonga ekoki se connecte na iPhone na yo, na iPad na yo. To komi bongo 18h na micro mo na bino pasteur Miko Bachika en direct de Paris. Zamba pambola bino, apambola bino, apambola bino, banana nzambe. Bipai nyonso bozwami partout dans les 4 coins du monde, na tous les 5 continents. O bozali kolanda wabino pasteur Miko Bachika. Tika ete mokonde apambola bino. Tolobie bandi, bandi, bandi. Kanga moto na, kanga resho na yo, kanga moto. Kitisa biloko, o bama, o komitango akolia liloba na nzambe. Tika na numoteke na opembeni, vanda na mesa. Zwa bik, zwa kaye, zwa bible na yo, vanda na mesa, obanda kokoma matea na yo bien-aimé, pe benga bandeko nyonso, yo po vanda ki na kanape, olali kuna na fauteuil, telema kende kosuko elongi na mai, bien-aimé, vanda malamu, ekomi tango akoyekola makambo na nzambe, nzamba lobi, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Yango tolobi ebandi, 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 ebandi. To gumbi mituna biso bien-aimé, to keibongo na kobondela, ozo bonde ananga elongo, kotika tangu oyo tolinko landa matea na biso na loboko na nzambe. Nzambe na bomoi, mokonzi na biso Yesu Kristo, na pambolio, na kumisio, na netolio, po ete na pokwa na lelo nzambe, osepeli lisusu, ete toyeba kosangana na mesa na opo na kulia bilei oyo ya molimo oyo koyeba kopesa biso bomoi. Tika ete nzambe liloba oyo tokoyoka efungola biso miso lolenge oyo lobi ete bokoyeba solo pe solo ekokangola bino. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vérité eza bongo liloba na yo nzambe. Yango na sengi na okende korenye na bandaku nyonso, na bisika nyonso, na ba chambre, ba salon, bipai nyonso, bana na yo bazali kolanda mongongo ya moumbu na yo pasteur Miko Bachika. Zala nzambe o renye na bisika wana nkolo, pe penser captive nyonso ezala ramener à l'obéissance de ta parole dans le nom de Jésus-Christ. Nzambe tika ete yo se glorifier et bandelikino suka ndenge obandaki na biso séminaire sur la sorcellerie, ok na biso kino suka nzambe e kozala pona lokumu na yo na kombo na Yesu Kristo tolobi bongo amen. Amen. Voilà, bien-aimé, nzambe a pambola bino balingami bana na nzambe mokonzi a pambola bino. Toza bongo na séminaire na biso tobandaki déjà, ça fait déjà une semaine et c'est leki, une semaine yango exactement précisément lelo oyo toloba ke séminaire oyo bien aimé toko kende na yango malembe kino esika o toko ya kosukisa. Ezali séminaire oyo kozwa biso plus de 2 semaines, peut-être plus de 3 semaines, puisque likamba sorcellerie toloba ke ezali fléau. Sorcellerie ezali arme à destruction massive. O munguna abongisa pona koyeba ko détruire ba vie, pona ko détruire moto, pona ko détruire ba foyer, ko détruire mabala, ko détruire société, ko détruire même église. Alors kati na mater na biso to bandaki bongo banda e bandeli kotali sanana ba définition o tolobaye ke kindoki ezali histoire ya société ya famille. Tolobaye ke la sorcellerie c'est l'ensemble des procédés, des pratiques et pensées transmise de génération en génération dans une famille, faisant intervenir les démons pour agir sur les hommes et sur les événements. Wana définition to pesa bongo sur la sorcellerie, to pesa 3 définitions, musuku te lobaika simplement que la sorcellerie c'est un phénomène bizarre. Po okomona makambo eleka na kindokezaka makambo ya bizarre oyo moye kuto expliquer ngo ezalité.
Donc, tant que la sorcellerie, c'est l'ensemble des procédés, des pratiques et des pensées transmises de génération en génération dans une famille, faisant intervenir les démons pour agir sur les hommes et sur les événements. Bien aimé, tu as qu'à comprendre directement que la sorcellerie est d'abord une histoire de famille. Sorcellerie est d'abord histoire et famille de génération en génération. Donc, Kindoki et Koki Kosilakate, diable a débrouillé toujours ndenganya ko sala pour chaque génération azwa au moins ndoki moko o akoyeba ko exercer pouvoir maléfique wana kati na libota. Alors toloba que la sorcellerie c'est une force infatigable de la maison de nos parents, donc de nos familles. Et ça force moko infatigable. Pour ceux qui sont bien infatigable, cela veut dire que yango ici la kate continuaka et continuaka et continuaka. Alors nzamba eko tali sabiso pour ko simplifier sorcellerie et un peu ko préciser que sorcellerie est une histoire de famille. Nzamba eko yeb sabiso na Matthieu 10 verset 36. Wana Yesu koloba que l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Moto akozwa monguna na ekaka batu ya ndaku na ye. Voilà bien aimé oyo Yesu alobi concernant Kindoki. Yesu alobi, l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Yango atoye komona ke na Kindoki, molimo oyo ya Kindoki, ezwaka mutu moko pe mutu wana akopesa ngo ba mususu to ye moko akopere, ça dépend. Hein? Batu wana lokola baza bata famille ekwe kozala père, mère, frère, sœur, oncle, tante, cousin, cousine, époux, épouse, neveu, nièce, petits-enfants ou grands-parents. Bangwana nyonso bazosala batu ya ndaku na yo, batu ya famille na yo. Donc bangonde moko kati na bango to mibale to misatu, ça dépend ndenge diable akoyeba kosala, akopesa bango nguya wana Kindoki pona koyeba ko nuire na batu mususu ya libota. Torobaki esuki awana te ekoki kokende meme na batu oyo pe bazovanda na biso, bato tozoyamba na bandaku, ezala ba camarade, ezala ba domestique, ba sentinelle, ba chauffeur, batu nyonso toyambaka na bandaku, bango pe bakomi kosala cercle ya ba ami na biso to ya ba membre ya famille na biso. Donc batu wana pe ezala camarade, ezala mwana oyo yambie pa na yo to camarade oyo yambie pa na yo, ezala sentinelle, ezala chauffeur, ezala domestique, batuka ko bazovande pa na yo bien aimé, bakoyi pe ko exercer pouvoir wana soki bazana ngo. Alors après cela to yeko tala bien aimé, ba voie d'initiation to lobaki voie liboso o eza préféré na ba ndoki po ba ko transmettre kindoki ezali nzela ya biloko kolia. Wana to benga ki ngo voie orale. Voie orale eza kindoki eza transmise par par biloko kolia to ya komela. Tu peux savoir par exemple Judas balobi que Judas Iscariote tant lié le morceau balobi Satan kotika tinaye. Tout le monde qui Adana Eve tant balé mbuma mi se funga mi bango. Donc la voix orale est la voix privilégiée. Puis deuxième voix toi comme on a bien aimé na nzela ya biloko na nzela ya rapport sexuel. Na 1 Corinthiens 6 verset 16. Balobi tant batumi balé bazo sangana na voix sexuelle bazo koma mutu moko. Alors, ce qui est mutu moko bien aimé. Donc, cela veut dire, et yande tozo mona ndenge même Paul a ebisibiso. Bato bako mutu moko, et lingo lobake, moi c'est azesu na droit ya nzoto na ete, mobali azesu na droit ya nzoto na ete, nzoto ya moi c'est comme ya mobali, ya mobali ezo comme ya moi si. Pona nzela rapport sexuel bien aimé, bosali alliance, ezal rola pacte, nzela makila. Donc, bozo koma déjà na pacte, donc bato yo obima na bango. Yeba ke bosalaka alliance na bango. Na kati ya alliance wana soki bato wana baza na kindoki bien aimé bako transmettre yango facilement yango to monaka même ndenge maladie par exemple ya sida eza contagieuse tozomona mingi na rapport sexuel. Pourquoi? Puisqu'il y a transmission des sang. C'est la même chose balingami ndenge pe kindoki ezo salema yango ozomona bato ebele bazomona ba mari de nuit ba femme de nuit puisque et côté là bango nzela ba rapport sexuel. Donc esengeli okeba bien aimé ba conjoint bimana bango to ba compagnon na ebikutende na benga bango ba copain oyo bimana bango na vie ozalaki nango ya kikapu ba vie wana ozalaki nango nombre kuto yebite yeba ke chaque copain azalaki tango na milimo na ye o awe pe ko transmettre yo yango esengeli okeba ego ozala pe copain ego ozala pe copine. Toloba pe na nzela ya consécration, moi natanga za na kati ya libumu,
akoye déjà kozala na kati ya kindoki mwana bimaka yango mona wa parents ebele azana zemi ma santaka mwana te moko sentir mwana te bamusu basantaka bana te na butu ntango alali asentir ne mwana te bien aimé eza très dangereux bamama tolobaki ke soki oza na zemi bondela makasi bondelaka mingi ntango nyonso miempozaka maboko mpo na mwana aza na kati ya libumu soki oza na mobali ya ndoki soki oza na mwasi ya ndoki akoki kobanda kobebisa mwana wana depuis libumu aconsacre mwana wana dia na kati ya kindoki donc eza très très dangereux tomonaki mpe na voie héréditaire na voie héréditaire bien aimé tolobaki eza bongo na nzela ya boponami baponi ke mutu tel soki aboti mwana ne mutu akozwa pouvoir wana kindoki do mwana wana koherite kindoki wana koherite même na voie héréditaire ekozala même na nzela mpe ya makila mwana oyo azoherite makila kindoki ekoki kocontamine ndenge tomonaki kayen azwaki kindoki oyo aheritaki epai ya baparent na ye mpe voie ya suka oyo tolobaki mutu akoki kokóma nango ndoki tolobaki ke eza na nzela ya mutu oyo ye moko aza kokende epai ya banganga bamarabu to na baloge occulte aza kokende na bisika wana bien aimé pourquoi topesaki 4 raisons na 4 raisons wana tolobaki première raison mpona kose venger mutu asali yo mabe olobi en tout cas ngai kosuka te nakoprouve alors mutu akokende na bandako wana mpo azwa pouvoir moko boye mpo asala mutu mabe ase venger pouvoir wana bien aimé yango wana deja ya kindoki oyo bazopesa ye deuxièmement tolobaki mutu azokende na bandako wana mpona koluka protection nakende kokangisa nzoto nakende kosala boye bien aimé nzela wana mpe kindoki ekoki kokota na bomo ya mutu musu azokende troisièmement koluka bozwi to richesse mpo akoma riche bakomisi ye ndoki omona mutu akoma kosala babiloko moko bizarre ntango so akoma même kosakrifie batu akoma kosakrifie bana akoma kosakrifie mabota ya batu mpo akoma na bomengo ebele to bozwi ebele donc wana nyonso ezali bavoi mutu azozwa sorcellerie mpe tosukisaki bien aimé mpona koacquérir baavantage soit nazobota te na bota soit nayebi même batu ana poto azosala cope ya chèque bien aimé na kisi donc mutu azozwa kindoki mbala moko facilement yango wana esengeli tokeba donc na côté héréditaire tolobi que dans chaque famille ou dans des familles il y a toujours une personne qui est choisie dans chaque génération on choisit une famille et une personne et qui doit être consacrée des fois depuis le ventre de sa maman ou à sa naissance comme gardien de la puissance diabolique donc esengeli tokeba wana eza makambo tolobelaki concernant kindoki mpe toyei kotala bien aimé origine ya kindoki en tout cas bokolimbisanga nakoki kosala rappel nyonso te soki peine d'histoire kosala biso grâce ba rediffusion ekoki kozala mpo boyeba kolanda bien aimé puisque soki nazosala rappel nyonso tozi tokómi déjà mosika une semaine mombama te ya nayeba kozongela yango na quelques minutes mpona bakisa ya lelo eza bongo pasi alors soki ozangaki journée moko to mibale okobenga na peine d'histoire osenge olobi te bo rediffuser biso bamateya oyo soit rediffusion ezalaki te soit tolandaki te bakoyeba kozongisela o bien aimé mpo ozwa connaissance donc tolobaki nsima na wana bavoie d'initiation toyei kotalisa oyo ezalaki bongo origine ya kindoki na origine ya kindoki tomonaki ke satan nde mutu azali mokeli kindoki ntango babengani na lola sima ya rébellion na ye babengani na lola ntango babengani na lola bible obi akitaki na se na kanda makasi yango wana nzambe akebisaki mokili alobi malheur à la terre et à la mer puisque le diable est descendu vers vous animé d'une grande colère wana eloko nini alingi kosala ezalaki bien aimé mpo aempêche bana na nzambe bamona nzambe te mpe babanda kosouffrir donc kanda oyo ye satan azalaki nango sur nzambe lokola koya koagir sur nzambe te alobi ke biso lokola toza faible aya koagir sur biso mais mpona koagir sur espèce humaine eloko nini asalaki ayaki na arme à destruction massive oyo tobengi bongo sorcellerie mpe ayi kopesa yango adam na eve na nzela ya kolia ndenge tolobelaki voix orale na nzela ya kolia adam na eve ntango baliaki mbuma miso na bango efungwamaki mpe bazwaki kindoki ntango bazwi kindoki bien aimé lokola na présence ya nzambe balobi ya l'absence totale du diable bango adam na eve bakoki su kotenir présence ya koresiste liboso ya présence ya nzambe te yango omoni babimaki bango moko na eden alors na kobima na bango na eden bakendeki kobota bana
tant bake ko bota bana baboti bana mibale baboti Caïn na Abel. Tant baboti Caïn na Abel wana to koti directement na journée mstobandaki la sorcellerie dans la Bible to yeko mona ke na ko bota Caïn na Abel. Caïn azwaki kindoki ya bapara na nzela ya makila mais Abel azwaki yango te. Oko tuna ndenge nini Caïn azwa Abel azwa te na ko yebso bien moko mwana famille papa na mama baza na sida baboti bana 10 au moins tant sou 8 bana bakufa bazwa sida mais 2 temps sou bazwa yango te. Donc nzamba batela ba oyaye lokola batelaki Abel azwa kindoki te yango bibo bike motema Abel ezalaki vraiment epai na nzambe mais motema Caïn ezalaki bien aimé motema mabe Caïn donc mutali boso héritage kindoki ezalaki Caïn yango wana na nzela kindoki ayeko boma leki na ye Abel. Donc bomoni que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Tu as écouté quelques exemples na sorcellerie dans la Bible. Tout le monde qui peut Joseph bandeko na ye bateka ki ye et pourtant azo kende po sala bango malamu azo memela ngo biloko kolia nzoka ne bango bazo préparer po ba boma ye to moni bandeko ebele a na poto azo abundi a na musala pasi a préparer azo kende siko en Afrique po na kosunga ba famille mais nzoka ne famille wana bien même ité mabezali ba bomiye na pesa ibino exemple ya ndeko na biso ndeko auti Afrique babota bango ka bango mibale bien aimé alobi te na kende kotala pe bapara na ngana kende kopambola bango kokenda kei bien aimé asungi bango makambo nyonso mena kozonga na ye kaka awa directement AVC ezwi ndeko oyo bien aimé tozomona l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Donc Joseph bandeko ne moka bateki toye komona pe David mwana ne Absalom mutasalaki complot na banguna na ye babinemi ya David basangani bien aimé na mwana ya David po babenga na David na pouvoir. Yango soko moni ndeko na yo to bandeko na yo baza proche na banguna na yo bien aimé keba na ndeko wana po tangu yo salaka te masolo nini basololaka nini bien aimé. Bible c'est que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Po mutako boma yo bien aimé zaka ndeko na yo na kaya David soki mwana na telemaki te David a perdre pouvoir te mais ba ennemi ya David ba profiter po mwana David azalaki na bango elongo. Alors esengeli oza na bokebi mingi bien aimé na libota na yo toye komona même mwana David ango atuni siko na sala nini po asisi mission liboso papa kimi na pouvoir siko atuni ba collaborateur ne ya kindoki atuni bango siko na sala nini susu babite esuki bongo te siko coucher na basi ya tata na yo lala na basi ya tata na yo bien aimé omoni toli mabe yango wana soki ozo vanda na banguna ya bandeko na keba bien aimé keba toli nini bakopesa yo tolini bakopesa yo Absalom akanisa ikezalaki pona avantage na nzoka ndeza pona avantage na ete yango wana esengeli kokeba bien aimé pona makambo toza komona tomoni Juda ateki Yesu camarade na ye oyo apesaka ye kesi ya mbongo abombaka bien aimé l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Toye pe komona Samson oyo atekaki ye ezalaki kaka mwasi na ye Delila mwasi oyo alingaki mingi bien aimé nzoka nde mwasi wana mutu atekaki ye yango tomoni makambo nyonso ezotalisa biso ya solo que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison ndenge Yesu Masiya ayebisaki biso. Alors bien aimé toaki kokota mokola vendredi to bandelaki bongo koloba sur la sorcellerie inconsciente. Vendredi to bandaki kolobela sur les formes et la manifestation de la sorcellerie. Les formes et la manifestation de la sorcellerie. Alors, tu bandaki d'abord dans la sorcellerie inconsciente. La sorcellerie inconsciente. Sorcellerie inconsciente, est bien aimé. Sorcellerie inconsciente. Ezakindoki oyo, mutu ayebite, aza consciente ke aza na kindoki. Muto so le bine ozandoki ngala ndoki te boka ngandoki bien aimé ekosala scandale ekosala problème puisque mutu wana ayebite ke azandoki mais nzoka nde asi akoma na ye agent ya diable puisque qu'est-ce que nous pouvons dire un sorcier c'est un agent du diable. Un sorcier, c'est quelqu'un qui est entre les mains du diable. C'est une personne que le diable utilise pour détruire son frère, sa soeur, sa mère, son mari, sa femme, la société. Bien aimé, donc, Ndoki, Azamuto, Azana Maboka, diable. Oh, diable, Azan comme manipuler, puisque la sorcellerie, c'est l'art de la manipulation aussi bien aimé. Donc, Mouto, Azan Maboka, diable, oh, diable, Azan comme manipuler. Alors, Katia,
catégorie ya batouana ne tolobi ezana ba oyo baza inconscient na ba oyo baza conscient ah to bandeli ko ba agent ya diable inconscient donc ba sorcier inconscient. C'est une personne qui est entre les mains du diable. Donc, c'est un agent du diable inconscient. Aza agent du diable inconscient. Aza muto a participé activement dans l'activité bandoki te. Ata aza na ba réunion, mais yé aza na droit ya koloba te. Puisque bien aimé, yé ayebi te. Muto a lobaka, muto a desidaka, muto a yebi que aza conscient. Mais yé bien aimé, bien qu'ayebi te. Mais aza déjà na kati ya maboka monguna. Yango okomona kati na bato wana mingi mingi, okomona quelques caractéristiques bazalaka très colérique. Soka donc pona likambo ko ezanga tina okomona muto atomboki na ndenge moko zoka moi est-ce que o ndeki likambo otomboka eko matina niveau oyo. Okomona muto atomboki pa bandi bitumba bien aimé makile zo tanga likolo loko moko ezanga tina. Donc keba wana eza déjà bilembo ya sorcellerie inconsciente. Okomona muto azana haine. Ayina kabatu pamba pamba soka yini mutalobi ngana etili wa donc akanga batu na prison ya mutema na ye a condamné batu na peine de mort mama moko alobai nanga papa nga soki na yini mutu na mona mutu nzete donc ya za na prison nzete yo mona mutu nzete na tuni mama mona mutu nzete na papa yo so mona mutu azoleka moni nzete atelema pesi nzete mbote te ngana mona bato komi non nzete donc na occupé yo te neto zalaka te bien aimé wana bilembo ya sorcellerie inconsciente okomona muto aza na sorcellerie inconsciente aza mutu moko très jaloux alingi ka balobela ye alingi ka babetele maboko balobela moninga te moninga soka bali yoka wana pe libala mobali nini wana ye ka ko critiquer baninga puisque aza très jaloux très jaloux soki moninga tombwani ye fa telemela jamais aloba malamu ya baninga alobaka mabe moninga so mutu koka wana mutu ka jango na crédit te bon ko na crédit quand si banquier apesa mutu nyoso crédit zala pe crédible pour apesa crédit te omoni bien aimé mutema mabe alingi bozu ya moninga te soka za mosali na nzambe amoni église moninga lelo nzamba visitant nzamba pambola église okomona botala e bien simbi kaka bino boyebi te yo kanisika ya diable mutatombolaka nzambe pa atombolaka pe kotombola mi ya solo eza nde ya nzambe yango wana bien aimé bato baza mingi na bizali ya jalousie mingi baza bandoki des fois inconscient barancinier bien aimé baza batu oyo mingi baza bato baza na kati ya kindoki inconscient soko tali bandeko ya Joseph baka na rancune contre Joseph bazalanga na mutema mabe contre Joseph bien aimé barancunier muto oyo aza rancunier likambo eseleka bosolola esila bolimisana me ye avanda nango kaka ekamisanga kutu même ntina mabala okomona mwasi azorapele mobali lelo tokomi na 2013 ye azorapele likambo ya 1980 oyebi na 1980 avant balanga oyebi makambo osalaka nga mama makambo eleka kala oza ndoki mama rancune munene boye. Donc soko za na kati ya bilembo oyo mama to papa na ngai yeba ke semence ya Caïn semence ya Adam eza kati na yo semence ya diable ya kindoki esengeli oluka bokangola mipona tina na yango muto aza na sorcellerie inconsciente bien aimé aza muto ase réjouissaka na malheur ya baninga oyoka muto babotolinga mukanda baboto mukanda asali ko assemblée vraiment préfecture on ndenge combien tango opesa mukongo yoka azui akanisaki nini omoni mobali aboyi te oyoki te wana azobenga batu telefone allo oyebi te oye kwei penza mobali aboyi te aloba lisusu bien aimé muto ase réjouissaka na malheur ya baninga azali ndoki deux fois inconscient yango wana esengeli tokeba bien aimé topesaki bino basigne ya sorcellerie inconsciente nazoke na lombangu kosala toujours rappel mpona kokota na lelo tokolobela bongo sorcellerie consciente alors naokenda basigne ya sorcellerie inconsciente mpo toyeba kososola makambo oyo toyeba kocomprendre yango bien aimé topesaki bilembo tolobaki mutu oyo aliaka na butu kolia na butu donc na ndoto na yo oliaka na bandoto soit yo moko mimonaka na bafeti oza kolia to na cuisine ozolia soit bazoleisaka yo na bandoto na yo keba bien aimé ezali déjà sorcellerie inconsciente nalobi kolia mbala moko te mais ntango bandoto na kolia ekomi fréquent
yeba déjà que bien aimé des fois ozana initiation à sorcellerie puisque bandoki mingi yokanga malamu bien aimé oyo bazalaka d'abord ba étudiant ba stagiaire ba élève ba apprenti ba bandaka bango nanu na façon ya ndoto bango bamona makambo nyonso neti na ndoto yango na yebisa bino ke ndoto eza eloko ya kosakana te yango bomoni tolobelaki sur le mystère des songes awa bien aimé na cadre ya sorcellerie tozokobaka na le mystère des songes po sorcellerie inconsciente mingi etalisamaka na nzela ya ndoto mutu akomona makambo oyo ezali réalité me ye azomona lokola azolota ndoto okomona ye bien aimé alotaka ke mutu moko ayaka to baleisaka ye na butu yango wana azobondela loboko eleisaka na butu ekauka tokata yango ekoma koni totia yango moto bien aimé mutu aleisaka yo na butu omonaka baleisaka yo na butu donc yebake bapesaka yo kindoki koleisa wana ewoki kozala swat baza koempoisonne yo yango tozomona bamiome kati ya bamama tozomona bamaladi ya ndenge na ndenge kati na batu mutu omwana na famille na bango babela nanu diabete te me ye diku akomi kaka na sucre ebele na nzoto mbala moko diabete ebandi bien aimé des fois ezalaka biloko oyo baleisaka na butu mais deux fois très souvent ezalaka déjà sorcellerie inconsciente tout comme yo moko mpe omimonaka na bafeti na bamatanga na banini oza kolia na butu yebake eza elembo ya sorcellerie inconsciente soki na bi kolia elingi koloba même komela donc tout ce qui est voix orale ezala komela ezala kolia keba bien aimé ezala kolia misuni te okoki kolia mpe nguba okoki kolia bonbon okoki kolia biscuit okoki kolia chingom nyonso wana bien aimé ezala kolia keba yango wana bien aimé omonaka baréaction nango mingi epa bato mosusu ezalaka banausée mosusu ezalaka baconstipation ya mystique alors okomona mosusu bien aimé amimonaka na ndoto asalaka kaka misala soit azalaka na cuisine na bandoto na ye aseretrouvaka na cuisine kolamba oh mais yango oyo olambaka nini donc soki omoni bongo profession na ye na kindoki ezali cuisinier soki ozomimona na ndoto bien aimé osalaka kaka mosala yebake eza elembo ya sorcellerie inconsciente donc eza malamu mingi te bien aimé yango wana il faut keba musoko monaka ke amemi bacharge na mukongo azomema biloko keba eza malamu te okomona muto na tongo alamuki bien aimé mukongo pasi mususu okomona akomimona na bilanga aza kokata bilanga ou bien kotindika pusu kozala muto apusu bien aimé eza biloko moko malamu te do yebake eza déjà elembo ya sorcellerie inconsciente tolobaki lisusu moto oyo amimonaka na bafeti ntango nyonso na butu na pongi na ye ayebaka eza mpe elembo ya sorcellerie inconsciente chaque fois na ndoto na yo omimonaka na bafeti tout comme moto oyo mpe bien aimé na bandoto na ye amimonaka na mai amimonaka na zamba amimonaka pumbwaka yebake bien aimé ezali déjà sorcellerie inconsciente omimonaka oza kopumbwa chaque fois na bandoto na yo bien aimé wana eza déjà elembo ya kindoki ou bien mimonaka kaka na zamba eza deja elembo ya kindoki to na mai eza elembo ya kindoki donc esengeli kokeba kati na bilembo oyo bien aimé toaye koyebisa bino elembo mosusu ezali bandoto ya mari ou femme de nuit nayebisaki bino deja ke nzambe asala libala mpo na moi libala ezalaka ya moi libala ezalaka ya butu te yango nalobaki ke ezala balobi mari spirituel ou mari de nuit c'est la même chose puisque les œuvres du diable sont les œuvres du ténèbre yango wana libala ya butu tozobenga yango libala spirituel tokobenga yango libala ya butu yango wana mwasi ya butu azali mobali ya butu azali yango wana bien aimé oyo nyonso ayebi ke na ndoto namonaka bamari ou femme de nuit aza déjà ndoki inconscient nayebi boza ebele bien aimé eza kochauffe bino mama moko abenga azolela papa nzoko nde nayebaka te sikoyo na comprendre ke nazaka ndoki nayoki bamate ya mari de nuit ya femme de nuit me nayebaka te ezaki ndoki mama me ezaki ndoki puisque yo mutu obanda kokushe na milimo yo mutu obanda kokushe na butu olamuki mpe na ntongo omoni baefe ya ke okushaki na molimo mama eza normalité nzambe asali libala mpo na moi libala na butu te ntango yo obandi kokushe na ndoki na ndoto me yo okomi na ye mutu moko lokola ya za ndoki yo mpo komi ndoki mais inconscient yango wana bato oyo nyonso baza na bamari to bafemme de nuit esengeli baluka délivrance puisque baza déjà na kindoki inconscient yango wana keba bien aimé na bandoto na yo ntango mosu omonaka kaka
ozako bota to bota bana to mona kana bandoto no memaka mwana to bana ba ovandelo na makolo ke ba mama oza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente. To aipe komona bien aimé bato ebele bazalaka manque d'inspiration. Okomona mutu azalaka na inspiration moko te. Mémoire na ye ezalaka neti ba efasa ye mémoire. Satana soki mutu aza na sorcellerie inconsciente, Satana asalaka tout a effacer mémoire ya mutu oyo. Pourquoi? Puisque mutu aza na initiation. Sinon te akoki koriske bana ko dénoncer ba makambo ya monaki na butu. Alors pour dénoncer yango te, Satana efasaka mutu mémoire. Yango omona batebele ba lotaka te. Kozanga kolota même eza déjà signe ya sorcellerie inconsciente. Po diable kolinga te ke makambo yo mona kana butu o banda ko beta ngolo kwa lisolo batebele lelo to kindoki na ba to détectango à partir ya bandoto balota. Abandika mbala moko loba en tout cas boye na mona iboye na mona iboye oh yo makambo ngo zolo. Directement to ko refeke muto azanja na kata sorcellerie. Yango na Satan azwaka ba précaution des fois a efasaka ba mémoire ya batu. A effacer mémoire na yo po yo olotaka te. Yango bien aimé esengeli yo keba soko zomona yo olotaka te. Bible elobi na mukanda ya Joël, elobi na mukanda Actes des Apôtres ke na tango asuka nzamba ko sopa molimo na ye sur mosuni nyonso. Bana mike na mikolo bakozo bandoto. Bien aimé yo olotaka te ndenge nini. Po diable a efasaka yo mémoire soki basalisi yo musala na butu wana po na moi yo eba koloba ngo te ale ba effacer mémoire na yo yango bosanaka makambo. Okomona musuku to abosanaka même kutu portable na tika na mesa mazo luka na tika ki yango wapi na tika ki wapi. Donc abosanaka ne kaka l'air nyonso azana molimo oubli moko osakana te. Molimo oubli eza elembo ya sorcellerie inconsciente. Donc esengeli ko keba. Okomona musu bien aimé azana manque de sentiment. Muto azaka na sentiment moko te. Moninga zo lela ya zo monango normal. Bien aimé ye mutu oyo. Okomona mutu oyo bien aimé azaka na sentiment te. Ayebi pardon te. Ayebi nini te. Do yeba déjà mutu wana azana kati ya sorcellerie inconsciente. Tokomona mususu voyage astral. Voyage astral elingo lobanini bien aimé. To benga ngo ata dédoublement. Dédoublement ngolobanini muto atiki nzoto awa na Paris tozomona na Argentine ye wana na butu ye wana lali bino bozomona nzoto awa me ye na lero wana ame na ye eza kuna na ngiringiri na yangambi soki na movenda ame na eza na movenda eza kosala musala aza koloka batu kuna na movenda to aza na feti kuna na movenda me awa bien aimé ye bozomona ye awa donc dédoublement to voyage astral soko monaka toujours que papa po question yaka mingi yango wana papa na lotaka l'air nyonso naza na lupango na biso papa na lotaka l'air nyonso naza boye na village na biso mama papa yeba ke eza déjà sorcellerie inconsciente yo mataki Air France te ozwaki Sabena te ozwaki ata Turkish Airline te ozwaki Maroc Airline te ozwaki eloko te ozwaki pe ata bateau te mais yo ndenge ni olongwe Paris yo ke ko se retrouver na Mbujimai okomi na Mbujimai ndenge ni ata na Kananga. Donc c'est que au salaki voyage astral. Donc oza déjà ndoki oza koyeba te et sengeli bien aimé o luka délivrance. O luka délivrance bien aimé. Mususu komona ye azamutu o azalaka toujours sujet à malheur. Azalaka sujet à malheur bien aimé. Partout où ya le kaka makambe beba kaka. Soki église na mne zalaki bien. Mukologa ya o ya église batu bakimi na église. Rebelle koti na église. Donc ye mo azomona te mais ngana salini asalini eloko te mais azamutu oyo azotamolaka na milimo mabe kati na ye donc c'est déjà un sorcier inconscient yango naza sujet à malheur bien aimé donc mutu oyo komona ozalaki na entreprise na yo ezotambola bien tango embauché ye abandi kosala na entreprise wana okomonaka entreprise ekangami yango nomoni même mindele bien aimé batunaka mutu CV bayeba ba trace na yo tango zozwa mutu ndeko na ngai na musala luka oyeba état d'âme na ye soko yebi état d'âme te ekozala passe mutu oyo bien aimé partout où elle passe tout se bloque bien aimé et les portes de la souffrance s'ouvrent omona tana libala ozalaki na yo bien maman ozalaki kosala ba faire na yo bien depuis ka kobala tata wana makamu nyonso ekangama passe ekota to papa ozalaki na yo bien depuis ka kobala mama wana nyonso ekangama pe passe ekota misère ekoti na ndako na yo
Des fois, on a même koufa, maladie, ba complication, ba échec. Bien aimé, ba problème yé, ndaku no zala ko futa bien. Mon mon ambala mo zoko ko futa sunda kute, ba difficulté continue mo osakanate. Pourquoi? Puisque ozana mutumoko aza déjà agent ya diable. Ko bossa nate bien aimé, diable a opéra kana Jean 10:10. Il ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Yangwane sengeli toke ba bien aimé, nazo pesa bino bilembo ya sorcellerie inconsciente, po mutu nyonso ayeba pe nzamba sungaye, ayeba ndenge ya ko bimakati na makambo oyo. Mutu nyonso amona kana bandoto na très souvent ezako se répéter que aza toujours comme mon bien aimé, aza likolo na banzete, aza likolo na bangomba, aza na bamai, ayeba déjà que aza na kati ya kindoki déjà inconsciente. Muto ami monaka bien aimé ki aza kopumbwa na mipepe tangu nyonso aza se répéter ayeba déjà aza na sorcellerie inconsciente. Mutu nyonso bien aimé amonaka tangu nyonso aza koteka ye azalaka na wenze lelo moni na gambela amimoni na gambela lelo lobi amimoni na wenze kale lobi kuna mimoni na wenze ya bayaka lobi kuna mimoni na wenze ya somba zigida lobi kuna na bitabe yebake mutu wana bien aimé peu importe marchandise oyo monaka na mesa ozoteka yeba déjà soko monaka ozoteka luka otuna nzambe etadam na yo nzambe ayeba na korevele yango. Bien aimé, voilà oyo ba makambu to lobaki lobi bien aimé pour na kotali sabino la sorcellerie to lobaki vendredi pour na kotali sabino bien aimé la sorcellerie inconsciente. Alors lelo ndenge na lobi na lingi to comme la sorcellerie consciente. Matéa on azote bien aimé nazote pour na kufungula peuple de Dieu misu. Combien d'appels nazui? Combien? Bandeko bazole la papa penza Mateo ezo fungola biso. Papa nzamba pambola yo, papa boy vraiment na yebaka te siko na comprendre siko. Bien aimé, babiloko oyo, babilembo na pesi ya mutu ana sorcellerie inconsciente. Mutu ana ekozala yo moko, ekozala pe mwana na yo, ekozala pe mobali na yo, ekozala mwasi na yo, ekozala ndeko na yo. A partir ya likambu oyo kosunga yo po sunga ye po ayeba ko bimakata misala wana. Puisque la sorcellerie c'est une arme à destruction massive. Soki bo so kipe na kindokite, kindoke ko so kipe na bino. Yangwana l'homme prudent voit le mal de loin et se cache bien aimé. Alors lelo tozolo bela la sorcellerie consciente. La sorcellerie consciente. Naebi ke pa ozali mama ozabunda na posa na kota na mozindo na kota na mozindo po na kota aga na mozindo l'air nyos. Alors la sorcellerie consciente bien aimé eloko nini toye koloba. Muto oyo aza na sorcellerie consciente aza mutu oyo ye moko aza conscient. Donc c'est un agent du diable conscient. Aza agent du diable conscient aza mutu oyo akende ke ba mission ya diable. Ya kende ke ba mission ya diable po aza conscient. Muto aza la sorcellerie consciente. Aza muto a pratikaka sorcellerie. Mais différence entre muto aza la sorcellerie inconsciente, o aza la sorcellerie inconsciente a pratikaka te. Mais ye ba faire pratikaka ye. Mais o aza la sorcellerie consciente, ye moko bien aimé a pratikaka desidaka. Na pese exemple. Boswani na inde trobai ke ba bato ba jaloux. Amoni yo aye na ndaku na yo. Amonyo sombi télévision sika mutema ne sepelité bien aimé ko créer likambo moi même ko envoûter moi na yo po aboma télévision wana. Donc a commis destructeur mbala moko mutu wana. Un sorcier conscient c'est un destructeur. Partout azoleka bien aimé musala neza ko détruire bien car se camoufler que net aza mutu malamu mais soko tali mozindo bien aimé ko mona ke mutoyo azali vraiment destructeur. Muto aza na sorcellerie consciente. Aza mutu bien aimé oyo a commis ko faire partie na réseau moko ya bandoki. A commis mutu oyo a koti na kati ya réseau moko ya bandoki. Tokoyeba kolobela réseau oyo ya bandoki nzamba kosunga biso bien aimé po tango penza eza muke tango eza muke mais tokoyeba kolobela yango ata lelo pourquoi pas. Mutu oyo a koti na réseau ya bandoki. Na kopesa bino exemple bien aimé. Na kati ya réseau ya bandoki Diable azali bien organisé. Diable azali très bien organisé. Na organisation satanique, na kopesa un exemple na Ephésiens chapitre 6. Et pas Paul azoloba na Ephésiens chapitre 6 bien aimé, Paul azotali sabiso
Paul alobi, nous ne combattons pas contre la chair et le sang, mais nous combattons contre les esprits. Abandi ko cité ba ordre ba esprit. Donc azotel sabiso organisation satanique. Donc Satan azali vraiment très très bien organisé. Satan a très très bien organisé, bien aimé. Alors na quatre organisation satanique wana, to comme on a bien aimé, et ça d'abord une organisation mondiale. On appelle cet exemple pandémonium. Pandémonium. Pandémonium, on dit pan. P-A-N. On dit ça international. Démonium. Donc, pan est international. Démon est ça démon. Nium est ça organisation. Donc, tant que pandémonium est ça organisation satanique mondiale. Donc, la organisation bandoki. Et ça na organisation mo le la ONU. Boyebi ke tozana OIA to Union africaine, tozana Union européenne, mais tozape na ONU. Bien aimé, ONU eza organisation oyo mboka nyonso ya mokili eza ba membre. Alors na organisation satanique, diable pas salaka nini. Bien aimé, abongisa organisation moko oyo eza au-dessus ya ba mboka. Donc bandoki nyonso baza na kati ya organisation wana. Yango wana bien aimé, oyo tobengi organisation pandémonium. Wana eza organisation mondiale ya bandoki ya ba sorcier. Pandémonium. Yango wana soki obimi na pandémonium, bien aimé tokomi na deuxième organisation satanique. Ah nazo pesa bino poto eba kokota kotalisa bino ndenge ni diable azali bongo organisé. Po moto tanga zo koma ndoki. Il faut appartenir à une organisation moko. Il y a un peu décrire l'organisation, expliquer l'organisation, n'est diable à organisé. Alors, ceux qui ont une organisation mondiale, to pandémonium, to quitter une organisation continentale. Net to moni ba OIA, ba Union européenne, organisation ba État asiatique, américaine, ndenge bien aimé. Donc, ndenge pe na monde ya ténèbres ezali, organisation na niveau continental ezali. So to longo na continental, to comme na niveau étatique to ya ba pays. Na chaque pays, to na chaque continent. Bien aimé ezana niveau moko ya organisation ya bandoki. So longo na pays, aucun na niveau régional. Net biso tozo exemple. Organisation bandoki ya Congo ezali. Soko longo na organisation bandoki ya Congo, après au comme na organisation ya régional. Na régional komona bandoki ya Kasai, bandoki ya Bandundu, bandoki ya Équateur, bandoki ya Bas-Congo, bandoki ya Shabato Katanga, bandoki ya bien aimé wane comme niveau régional. Après niveau régional, bazo kende na niveau ya village. Bandoki baza organiser na niveau ya village. Okomona bandoki nyosa village on organise bandeko bele bazolandanga ba vivre na ba village ba makambo na zoloba. Okomona tant que ça ba fête moko na village, fête bandoki. Okomona ba kobina musique moko bazobeta banini bien aimé eza organisation na bango bino za na misumbale bozoyeba te mais bango bazoyeba makambo o bazosala. Na leka na Nigeria bien aimé na mona tant basala ba fête moko ba obenga idumota bien aimé zalaki ba beta ka ba fimbu bandoki bazosala ba exhibition bandeko baleka na Lagos ba makambo oyo bien aimé za organisation na niveau ya village to na niveau ya état soko longwe wana na niveau ya village to niveau ya état okomi na bandoki ya quartier bien aimé chaque quartier eza na organisation bandoki. Okomona bandoki ya quartier bayebani bino oyebite me bango bayebani na bango. Basalaka makambo na bango ndenge balingi. Soko longwe na quartier bien aimé, okomi na clan. Olongwe na clan, okomi na famille. Okomi même na balabala. Okomona bandoki nyonso ya yangambi bayebani. Oya afandaka na numéro 1 tel, oya afandaka na numéro 1 tel, oya azana numéro 1 tel. Bayebani bandoki wana na balabala wana bayebani bango nyonso. Voilà, bien aimé, comment diable a ça la organisation. Mais pour diable, bien aimé, Moutoutan wazo komandoki, il faut adhérer na organisation. Jamais on va commandoki, on va na oka kozala kandoki na lupango na bino yo moko jamais. Bon on repumbwa ndenge nini. Te, il faut obligatoirement adhérer na organisation moko ya bandoki. Yango na bien aimé, na kopesa bino exemple.
Mais avant to kota na kati exemple o to kozwa leo na Bible na lingi na talisa yo nanu mutu oyo auti na sorcellerie inconsciente. D'abord mutu azalaki nanu bien azalaki ndokité. Mutu eloko ni ekoma na vie na ye. Mutu na vie na ye bien aimé tangu mususu ndenge tozwa voix orale, tozwa exemple ya voix orale o to ba ko lia to komela. Mutu oyo bakopia elipa to ba opese soso to ba opese mikate alie. Tango alie bien aimé na butu mutu akomona ba ko réclamer mikate wana. O mikate wana oliaki fo ofutango. Ya babo problème ate na resoma mikate baba te kako oliaki mais o ya liaki seke na cabinet. Et seke na wese akofutango ndenge nini. Bien aimé mutu wana depuis jour wana baloba na ndenge wana. La nanga bien aimé. Mutu depuis balobaka na ebongo okomona vie na ye ebeba. Na butu akomi komona bakomi koya kozwa ye. Mutu abandi kokende quelque part. Akomi kokende na Oshwe. Mutu abandi kokende na Nkutu. Akomi kokende na Kiri. Bien amazo comprendre eta akomi komona bandoto moko bizarre. Akomi komona makambo moko bizarre. Na kati bandoto na zolota net bazo salise misala boye tout sala. Bien aimé mikato ya liaka. Yangonde bien aimé ememaka esprit wana kindoki kati na ye. Lipo ya liake meme kindoki kati na ye. Lokola kindoki wana ekoluka nini eluki âme ya mutu oyo. Kindoki na yebise kibino kezalaka na âme. Alors tango ekokota na âme ya mutu oyo directement yangwana ekobanda komema mutu oyo ba place ba réunion. Donc mutu wana abandi kokota na initiation dans la sorcellerie. Babandi ko initier bien aimé mutu wana na moment wana na période wana azali sorcière inconscient. Aza sorcière inconsciente. Ayebite kazandoki menzoka nde lipo ya liaka ekendeke ko toucher âme na ye. Lipo ya liaka bien aimé ekendeke ko simba âme na ye. Ndenge simba âme na ye bien aimé mbala moko ekoma point de contact. Eza ko bimisa ye mikolo nyonso. Eza ko bimisa ye nyonso bien aimé. Yangwana komona mutu oyo akomi komona neti na lotaki na mona kiboye ba musoko mona bien aimé na pesaka bino bilembo oyo tant tozalaki kolobela bandoto okomona mutu bandoto na ye alotaka kaka na bandoto na ye alotaka kaka ke mutu akufi alotaka kaka ke mutu akosala accident arolotaka kaka ke libale panzani. Donc bandoto moko alotaka bien aimé bizarre. Bandoto bizarre. Donc muto bo comprendre que aza déjà na kati ya kindoki lokola na kindoki bien aimé ezalaka na makambo bien te. Ba décision ezalaka kuna kaka ke tokoboma mutu tokopanza libala mutu akobela ekozala boye. Donc makambo ya mabe okomona mutu wana bien aimé depo aliaka lipa akoma lokola prophète ye alotaka bandoto moko mutu na moni bokeba na famille na moni lokola mutu moko azokufa bomoni pe quelque temps mutu akufi bomona ka mutu bokeba nazomona lokola libala na lotaki na moni lokola libala no kufa ke panzana ki bien aimé quelque temps après mobali pe aboyi yo. Donc yo bandoto ezalaka ya mabe kaka ya négatif. Nzambe bien aimé soko za prophète akopesa un message ya bien akopesa un message ya mabe. Jamais nzambe akopesa un message ya mabe. Donc soko moni mutu oyo alotaka kaka bandoto mutu akufi mutu asala accident babotoli mutu mukanda libale kufi boye. Donc bandoto moko ya négatif yebake mutu wana bandi ko initier. Initiation ne ko bandaka ezo banda à partir ya mokolo oyo mutu aliaka lipa, aliaka biscuit, aliaka ngombe, aliaka soso. Nalingi natalisa o bien aimé tozongi na Proverbe chapitre 23. Proverbe chapitre 23. Tokotanga verset 6 à verset 8. Proverbe chapitre 23. Tozotanga Proverbe chapitre 23 à partir du verset 6 du verset 8. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Yoka au Bible Lobby. Ne mange pas le pain des solides dont le regard est malveillant. Kolia lipa ya mutu oyo azana etaleli ya mabete. Et ne convoite pas ses friandises. Pe kolula bilei na yete. Car il est comme les pensées de son âme.
po ete aza lokola makanisi ya molema na ye. Mange et bois te dira-t-il. Lia pe mela akoyebisa yo, mais son cœur n'est point avec toi. Kasi motema na ye eza elongo na yo te. Tu vomiras les morceaux que tu as mangés. Oko sanza morceaux oyo liaki. Et tu auras perdu tes propos agréables. Pe oko bebi sa maloba na oya kitoko. Bien aimé, bazo talisa biso directement ndenge nini moto azokoma ndoki. Ndenge ni moto azokoma ndoki. Donc ndenge nazo yebisa bino bien aimé ke bapesi yo lipa, bapesi yo bombo, bapesi yo mikate. Tango bapesi yo yango bien aimé, okomona na ndoto na yo soit baye kosenga yo. So ipe wasenga yo directement te, mais depuis olia okomona bien aimé misu na yo efungwama. Okoma kolota bandoto moko o baninga balota kate. Okoma komona makambo batu bamona kate. Okoma koyoka mingongo moko batu musu bazoyoka te. Okoma koyoka solo moko batu musu bayoka kate. Bien aimé so koti na kata ndoki me yozo kansango bandoto. Yango no komona bien aimé vi na yo ebeba depuis mukolo wana. Pe okomona okoma ko bima, okoma ko sala ba dédoublement ba voyage astral, yoza awa me mimona quelque part, bien aimé ozomona mari de nuit, ozomona femme de nuit, ozomona bien aimé ozalaga awa, mais chaque boutou omimona na kisantu, bien aimé keba lipa ono liaki bombo ono liaki et ko bebisa yo. Alors tangu yango ekoti kati na yo eke ko vanda na âme na yo bien aimé. Et comme si koya ko bimisa yo, ezui contrôle na yo, ba yebisi biso nini. Tangu jida lié morceau, tangu jida lié lipa, balobi Satan a koti kati na ye. Satan a koti kati na Yudasi. Tangu Satan a koti kati na Yudasi. Musala Satan a nini. Il ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Donc jida tangu Satan a koti kati na ye, jida Satan a bandi ko manipuler ye. Satan a bandi ko manipuler. Donc yo ba ko banda ko manipuler à partir ya lipa yo liaki. Ne place ba obanda ko manipuler bien aimé vi na yo e bandi ko beba vi na yo bien aimé baby obandi ko mona ba makambo o ba mona kate yo zo mona ngana lotaki musa lotaka kaka ke na lotaki na zo bunda na nyao na panzi nyao wango na kate mike bien aimé keba oza déjà koyekola ndenge koboma mutu olotaka na bandoto na yo ozokata soso kingo ozoyekola déjà ndenge koboma mutu osi okomi ndoki inconscient ozoyeba te. Mais sikoyo problème eza wapi? Tangu yo okomi sorcière inconsciente okovanda na sorcellerie inconsciente indéfiniment te. Vi na yo mobimba okozala ndoki inconscient te. Bien mais l'inconscience c'est une période de la formation. Bazako former yo, bazako initier yo, po ba komisa yo sorcier consciente. Yango no komona ba memako na ba réunion. Yo participant na ba réunion mais au sala ke loko te pozana nous élève. Yango na au sala ke loko te mais yo mona kaneto zo lota mais zando tote. Ce sont des choses qui se passent dans le monde des esprits. Yango na bien aimé bazako initier yo, bazako initier yo, omona tango sozo mimona na mai, bazako initier yo wana donc soko mimona na mai. Comprendre des fois que votre sorcellerie, c'est la sorcellerie marine. Bino ya bino famille, bozana kati ya kindoki ya mai. Bozana kindoki ya mai yango na komona yo, ba memako na mai, déjà bazako initier yo, yango mimona ka toujours na mai. Musoko mimona na zamba, musoko mimona pumbwa na butu, musoko mimona bien aimé na ndenge nyonso, muswa sala ka misala. Puisque pour ozala élevé, il faut bananase, yango wana bien aimé yo bandana nuko sala misala, ozo sala misala, ozo sala. Donc bazako initier yo. Mais yeba bien aimé lo ni na loba wana. Tango bazo initier yo eza lokola classe. Classe nyonso mutatangaka, classe ezalaka na tango oyo komaka na suka na yango. Donc classe ezalaka na suka nango bien aimé, jamais vi na o mobimba, ozalaka na classe. Donc soyi mutaza na sorcellerie inconsciente. Yeba ke eza na temps sorcellerie inconsciente ekosila, mutu wana bien aimé akoya kokota na sorcellerie consciente. Akolongwa na sorcellerie inconsciente. Laissez-moi vous dire, bien-aimé, tu ne peux pas rester 10 ans quand la formation, que inconscient. Pour tout le monde se camoufle. Nga qui nous inconscient. Papa nga na yeba na ngate na mona kaka. Papa nga na l'autre. Yang ataba doubler na classe sango. O doubler kaka. Kolia li pour doubler kité. O doubler kaka pour matagrade na kindoko doubler. Te wana izalo kuta bien-aimé. Bando ki nyonso balingaka balo bagayanga za inconscient.
mais nalina yebisa atoza inconscient. Et puis kindoki ya mabe ya dangereux bien aimé ezali kindoki inconsciente. Kindoki inconsciente eza kindoki moko ya mabe ya mabe ya mabe ya suka. Pourquoi ya suka bien aimé? Puisque muta kosala makambo oyo ayebite. Donc kosala makambo ya grave grave grave. Mutu wana bakoforme ye pe ekokoma na tango oyo bien aimé étape ya formation esengeli esila. Tango étape ya formation ezosila bien aimé mutu wana azokota sikoyo na phase active. Azokota na phase active. Phase active elingi oloba azokoma sikoyo sorcier conscient. Alors pas comme un sorcier conscient ou agent du diable conscient. Et là, on y est dans le maca. On a consécration. On a consécration maléfique. Simaya séminaire oyo sur la sorcellerie. Bien aimé, mouton à coco, dans la phase de consécration. Bako organiser fête. Dans le monde de ténèbres. Moukolo bako organiser fête dans le monde de ténèbres, bien aimé. Et ça, moukolo bako consacrer mouton oyo comme sorcier conscient. Bazo fungola emisu. Mukolo wana bien aimé muto ya bandi koyeba ke ngai banda leo nga nazalaka ndoki ya prendre conscience ke nga nazalaka ndoki na lero wana bien aimé bandirsir mutema na ye na consécration wana akomi mutema makasi azozo tuna ya kondima te bakisi degré ya mensonge akomi lokola tata na ye satana oyo azalaki na mensonge lokola Caïn nzambe atuni ndeko na abel aza wapi esi ngam nabatelaka ye nayebi place aza te or ki abomaki ye yango omoni bacaractéristique ya basorcier consciente bien aimé mutu oyo akokoma mensonge ye na degré akosakana te mutema makasi rancune haine jalousie biloko natangaki wana bien aimé ekomi manifeste na degré moko akosakana te epai ya mutu oyo donc mutu oyo azozwa baptême ya sorcellerie mpe ntango azozwa baptême wana sorcellerie eloko nini ezoleka bien aimé eloko ekoleka bafungoli ye misu ntango bafungola ye misu bakosenga ye offrande bakosenga ye offrande bien aimé offrande bakosenga ye ekozala offrande moko ya important pour la consécration na ye offrande bakosenga ye bakosenga ye mama na ye bakosenga tata na ye bakosenga mwasi na ye bakosenga mobali na ye bakosenga mwana bien aimé mutu oyo akomi prêtre ya kosacrifier ntango akomema offrande nde ntango wana bafungoli miso basali feti balie mutu wana fête na monde ya ténèbres pe via mutu wana échanger mais mutu wana kosuka ndenge wana te bakozwa ye bien aimé bakotisi ye directement na réseau satanique moko bakokotisa ye na réseau satanique bien aimé moto sikoyo akokoma bakopesa ye babiloko tokolobela yango mikolo ezoya bakobatize bakopesa ye kombo na kindoki bakochange ye date de naissance âge date de naissance na ye kochange bien aimé bakopesa ye mwasi po mutu nyonso aza na sorcellerie consciente automatiquement bien aimé abalaka bapesaka ye mwasi to mobali na monde ya ténèbres yango omoni bato mosusu basi bazwa deja basi to mibali na phase ya formation to ya initiation yango omona nayebisi bino ntango ozomona ja marie de nous bien aimé telemela yango eza eloko akosakana te po mutu azokoma ndoki automatiquement bien aimé bazokotisa ye meme na musala bazopesa ye musala bazopesa musala na kindoki bazopesa ye kombo ya sika bazopesa ye âge ya sika makambo nyonso bien aimé échanger mutu wana vi na ye soko oza homme spirituel to femme spirituelle okoki koyeba même jour mwana na yo azwaki kindoki akomaki sorcier conscient na vi na ye yango wana bien aimé esengeli tokebaka totalaka bien tozala bato mikolo nyonso kobelela moto mikolo nyonso bien aimé kotunaka état d'âme eza te ndenge otunaka depuis 2000 ti lelo obi te natunaka nzambe aloba na ngai aza ne bien mais otunaka na 2000 soki na 2005 nde azwaki kindoki yo oyebi te puisque l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison alors mutu wana bien aimé akozwa bakopesa même bainstrument bakopesa ye instrument oyo ye akobanda koutilize mpona kopumbwaka na butu ntango bakomisi ye sorcier conscient bakopesa mutu nzete alimete bakopesa mutu mbanzaka mundele bakopesa mutu nzete akombo bakopesa mutu eloko songolo banda lelo yo eloko no banda kopumbwa nango yango oyo bien aimé biloko wana mpe mingi ezalaka physique ezalaka na bandaku na biso yango wana esengeli na ndaku na yo mikolo nyonso kobelelaka moto etumba oyo nyonso eza ya nzambe te biloko wana komona mwana isifi asimba yango to mobali isifi asimba yango ale ye wana pumbwe donc bakopesa ye moyen de transport na ye
Tant bakopesa ye moyen de transport, bakopesa ye pe bien aimé, ba heure o ya ko banda ko pumbwa. Mais yeba ke mingi bandoki mingi. O ba pumbwa na butu po ndoki ko pumbwa pe na moi pe bien aimé azo sala makam na ye. Mais heure propice na bandoki ezalaka bien aimé de 0h à 4h du matin. De 0h à 4h du matin za heure o bango balingaka mingi pona koyeba ko pumbwa ko sala ba voyage na bango. Pe na lingi na yebiso ke voyage ya bandoki eza voyage ndenge moko te na oyo biso tosalaka. Yo awa po longwa poto olongwa Bruxelles ti Kinshasa oza na 8h du temps. Mais ya za na besoin 8h du temps te. Donc bien aimé to volaka ndenge moko te. Aza pe na besoin mat avion te puisque yeba kopesa ye déjà avion na ye ya kindoki. Yeba ke soki muta komi ndoki akomi conscient ke abimaka na nzoto. Mais na période ya inconscience ya monaka neti ya lotaka. Mais na période akomi sorcier consciente, bien aimé zesu ko lota te. Akomi penza na prise de conscience ke bon na butu fona zwa avion na ngai po na lingi na kende. Na lingi na kende. Na zana bien aimé moko to sambelaka na église moko, bien aimé Bakajika. Bakajika bien aimé ya yebisa biso na témoignage na ye. Ndenge ba mona ye na Kinshasa. Ye aya Kinshasa na avion te, aya Kinshasa na camion te, na masuwa te, alaka na Kasai, bien aimé po abima. Na Kinshasa po akoma Kinshasa, asimba kaka soka avion na ye a invoqué directement na Kinshasa bimi na cimetière ya Kitambo. Tanga bimi na cimetière ya Kitambo, akei azui taxi ti ekitisie et pas ya grand frère na ye. Place na kene ko vanda bien aimé. Mais atikala ko zwa avion te, atikala ko mata bateau te, atikala ko zwa camion te, eloko moko te, bien aimé utiliser ka moyen de transport ba pesa ke na kindoki. Donc comprendre bien aimé ndenge diable a opéraka po oyeba ndenge ni ko détruire ye. Donc sorcier conscient mukolo ya consécration na ye ayebi siko ke bandale ona ko bima na nzoto na ko zwa avion na ngai boye. Et puis tanga zo bima na nzoto yeba ke eloko ni elekaka bazwaka ba forme oyo bango balingi. Bazwaka ba forme connue ou ba forme inconnue. Bandoki conscient bazwaka ba forme connue ou ba forme inconnue. Akoye ko zwa forme ya nyoka, yango mama monaka nyoka kotayo, keba bien aimé, akoye ko zwa forme ya nyau, yango bomonaka mingi nyau soka leli, bomoni kamosami na quartier, akoye ko zwa forme ya mbwa, bien aimé na pesa comme témoignage, kaka endeko bakajika yebisaki biso bien aimé azalaka na mbwa na ye, o azalaki ko signaler makambo nyonso ezalaki koleka bato bazoyeba te. Donc akoye ko zwa forme ya mbwa, akoye ko zwa forme ya ibu, akoye ko zwa forme ya mpuku, yango komona ba mpuku na bandaku, ba mpuku muso eza normal te soko bomi mpuku wana. Okoyoka kaka papa Grégoire na bino akufi. Donc puku wana ezalaka puku te ezalaka papa Grégoire. Puku azwa mayela te otielie musuni. Otie poison na musuni ala mpuku akolia yango te. Po ayebi eza papa Grégoire ayebi ka balimba piéger na musuni aboyi kolia. Bien aimé papa Grégoire azwa forme ya puku. Yango tozomona bien aimé. O baza na sorcellerie marine na ba famille na bango lokola bebikolo bazalaka zinga ya mai. Okomona eloko nini bien aimé. Baza na papa moko, papa Louis. Papa lui eloko nini. À partir ya 20h mutako ke na mai te. So mutake na mai bomona ngando moko ayaka aliaka batu. Bien aimé en réalité ça ngando te. Ngando nini wana atika mongusu. Ngando nini wana atika mbongo. Ngando nini atika malango atika mboto aluka kaka batu bien aimé. Te, eza papa lui ngando nini wana a fixé l'heure. Eza papa lui po ayebi ke avant erwana moyen akende zate akozila l'heure o ya bongisi bo siko na kende na mai na kende ko invoquer milimo nanga. Soki okei na mai papa lui alie yo bien aimé. C'est ça. Wana sorcellerie marine et bon on a sorcellerie terrestre bien aimé. Okomona même na zamba, okomona papa André ya sala nini. Akoma gata musu lion na zamba. Soki na l'air boko bo mutakoti zamba papa André lié mukolo boko bo malion wana bien aimé na zamba papa André pa kufi puisque eyaki papa André te zalaki lion te zalaki papa André yango wana mukolo boko boma bien aimé baba nyama mususu ko monye na ndaku na yo boma ye. Bible ebisi que le diable se déguise azwaka ba forme de fois ya ba nyama yango esengeli tokeba bien aimé akoye ko zwa forme ya mpese. Yango komona banda kusuma mpesi bapesi bien aimé yango ngai na lingaka likama banyama te
nga ta fourmi na yango sa mona fourmi na ndako na ye pe azui peine bon na bo ma fourmi yo zo négligé fourmi après le bio le miro de oreilles non ils ont mirte mira bato za sima na zelo mira za sima na zelo zuma to yiwapi eza ba fourmi o mona ki ba ndoki bien aimé baza ko zo ba information na ndako na yo yango na sengeli okeba bien aimé ndoki wana ko ipe ko zo forme ya ndeke moko o ya lingi. Et puis, tant que tu as commis sorcier consciente, distance est sous son importance pour na yété. Distance est sous l'importance de bien-aimé. Distance qui pas kate. Ogoyi kozala ke yo vandaka na Corée. Mais ye azana ngombe matadi. Bien-aimé akolongwa ngombe matadi mbangwa yemba la moka liyo azongi. Pena 6 heures à la muki na tongo. Moi sina zotuna ndenge yo lembi bu na lembi kaka. Na oyoka libumu pass po aliaki mingi aliaki yo alie mukongo na yo alie libumu na makono na makoso na alie yango nyonso na lokoso yango libumu ekomi koswaye mais alie on a minute donc distance c'est sur la rapporté pas na bien aimé distance c'est sur la rapporté pe bato wana bagisaka na envoûtement tokolobela envoûtement eza sujet mobimba o eza arme ya bandoki tokolobela yango na yebisa bino ke mateya oyo eza tellement profond eza pe mulayi bien aimé tokozwa temps o esengeli tozwa boyebi ke toza na rouleau o nzamba melisa biso makamba koloba eza ebele mais bien aimé tokowela toloba makambo mbangu te tokosala course na mutu te tozokenda likambo moko malembe po boyeba ko comprendre bien aimé kindoki eza bongo nini. Concernant organisation, na kozongela yango potan ezamingite na lina pesa mno tangu boyeba ko poser ba question oyo bozanango puisque matière oyo sorcellerie et sengeli to pesa kabino bien aimé tangu nyonso heure po boyeba ko poser ba question sinon te ekoyeba ko perturber bino ekoyeba ko troubler bino puisque makambo eza ebele ya koloba so tozo pesa mno tangu te ekozala pas si bien aimé po boyeba ko se rattraper na makambo oyo tozana ngo bongo ya koloba. Bien aimé. Matthieu 7 verset 16. Matthieu 7 verset 16. Nazwana Biblia na ngai. Matthieu chapitre 7 verset 16. Totanga na yango. Nazo fungola Bible pour comprendre makambo yo. Ke makambo tolobaka tozwaka na Jeune Afrique te. Tozana Matthieu 7 verset 16. Zamba lobi nini? Zamba lobi, vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Bien aimé. Ah, Nzamenda lobi, première partie, il y a verset. Ah, bi bokoye ba na misana bon. Qu'est-on des raisins sur des épines ou des figues sur des chardons? Tout bon arbre porte de bons fruits, mais les mauvais arbres portent de mauvais fruits. Bien aimé Nzamba zotalisa biso ke tokoyeba bango na misala na bango. Tout arbre est reconnu par ses fruits, de même la sorcellerie est reconnue par ses fruits bien aimés. Tokotala ba fruits ya sorcellerie mikolo eza koya balingami. Eloko nini wana bien aimé oyo na uti koloba awa. Na bandi kotalisa o bien aimé sorcellerie consciente. Ndenge mutu azokoma na kindoki conscient. Ndenge mutu bien aimé auti transition oyo ezo uta na sorcellerie inconsciente tiko comme ça mutu sorcière consciente. Donc mutu jamais akoye kotika la libela na sorcellerie inconsciente, jamais le kuta. Il faut passer bien aimé à comme sorcier consciente. Yango na lingina talisa o mama. Talabo moina yo. Talabo moina yo bien aimé. Talabo moina yo papa, talabo moina yo mama. Sorcellerie. Eza fléau et continue ba église. Ba pasteur sorcier baza ebele. Yango na yeso lobi bogoye ba bango na bambuma na bango. Bogoye ba bango na bambuma na bango po samba mbuma bien aimé za pasi pona koyeba. Ba se déguisaka. Mutu soka umeli la sorcellerie inconsciente. Et puis la lingina yebisa bino bien aimé yeba ke soki mutu azoluka ndako. Bino bande kwa Belgique ya Hollande boye makambo oyo. Okomona mukolo ndako akokoma na ndako na ye ate pancarte akomi alloué to de our
de our pour la Belgique kota ba flamand kuna na kati kota ba allemand kuna ba de cop soki de nini bien aimé donc mutu wana zokoma alors mutu azoluka ndaku soka azoluka ko tambola kaka zo tambola place amoni kaka de our ou bien alloué abia ndako yango yango tika na kota awa na tuna ndako ofuteleza awa ndenge moko na kindoki bien aimé na kindoki eza na bato bazana ba prédisposition bato bazana ba prédisposition oyo diable abongisa bango déjà po bazwa kindoki facilement yango na bato wana omoni babilembo na pesi omona mutema makasi okomona boye okomona ene rankine boye donc bato wana bazana ba prédisposition bilembo ya diable bato wana po bazwa kindoki eza facile biloko nazoloba po na yo mama po na yo papa ozolanda ngai po oyeba ko comprendre oluka délivrance na yo yeba outi na semence nini outi na semence ya Caïn outi na semence ya Adam na Ève famille na bino kindoke vandaka makasi ki chefferie coutumière evandaka bien aimé ba kisi evandaka na famille na bino donc ndenge ozawana ozaja na ba disposition ba prédisposition ya kokoma ndoki keba bien aimé ba koya kopesa ndoki papa na nayebiso kindoki kute bonge bandata ya mwana muke kindoki ya mukolo bien aimé pasi tata munene bapio kindoki pasi bien aimé okuta bana mikie o bazwa ndoki liboso na baba na ko komande okuna mawa lukaka délivrance na o déjà l'air yango oyo mama yo boto la baninga mibali ozandoki lukaka déjà délivrance na o déjà l'air yango oyo bien aimé voilà place na lingina telema pona lelo yango wana bolandi bongo mongongo ya mombu na bino pasteur Miko Bachika assisté par l'apôtre prodige Bachika Nzamba pambola bino nakanisi papa Crispin akopesa biso totiki 40 minutes po boye bako poser ba question oyo bozana ngo bien aimé lobby tokozana bino en direct ya 18h tokote ya mukie pona kotalisa kozonga ya likambo ya organisation satanique bien aimé ndenge ni ba operaka na kati ya organisation satanique tokobanda kotalisa yango lobby ndenge ni mutu akotaka na réseau satanique moko po abanda ko opérer pe réseau satanique opéra ndenge ni tokolobela yango lobby après ça tokolobaka mukie me lobby tokobondela makasi po séminaire oyo sur la sorcellerie bien aimé et qu'on a toujours accompagné na ba prière ya moto na yebisa bino ke to leli pe mingi to nyoko mi pe mingi to komi na tango akolata kanda esantu ya ko papa ya ko kata ya ko panza ya ko boma alors bien aimé lobby à partir à 18h précise to ko chauffer bien aimé to ko landa maté ya muke et bongo après to koti bongo na combat bien aimé na guerre spirituelle avec votre serviteur les guerriers le pasteur Miko Bachika Zamba pambola bino papa Crispin na pesi maloba mboka yo to yoka bandeko tozana 40 minutes oyo bazana mituna kotuna tozali prêt pona koyeba koyanula bango Zamba pambola bino maloba mboka yo papa Crispin. Oui, nazana mutuna na nina tuna par rapport à ndenge pasteur uti koteya. OK. Oui, pasteur alobi ke eloko moko touché ngai par rapport ke batu musu baliaka kindoki na mikate pe na biloko kolia alongai na soko se souvenir mutu moko alekaki na ndako na ngai lobi dimanche comme moi sinanga kanga suki ayaki na biloko ayaki na tanga ye déjà ayaki na mikate tanga ina mikate wana présenter pa ya bana ay nazoki tan robonde na ngote mi bana baliaki yango mais na sima isala inga mwa pasi quoi ye ayaki na mwasi na ye po bakanga mwana na yesuki mais ayaki na biloko ayaki na mikate donc abini wana somba tango na place sombi lango te aya pesi bana na ngaba na balie siko donc par rapport à message wana ça les toucher ngali quoi na ebité soki na kosa ndenge. OK, pasteur Miko azoyo kayo azopesa yo ya nondeko. Papa merci na motuna na yo na ete so landaki depuis bandeli séminaire oyo sur la sorcellerie totala ki ba voie d'initiation lelo pe na rappeler yango que voie privilégiée penza o ba pesa ka mutu kindoki ezanzela biloko kolia yango wana moni bible zo recommander biso avant to lia eloko nyonso to meleloko nyonso sengeli na biso ko sambela liboso poko sambela yango eza ko neutraliser puissance nyonso ya mabe ko za kati ya eloko yango wana papa tolobaki même que mwana na yo ko ndimaka te n'importe qui apesa biloko kolia puisque mwana sambela te yo moboti mutu ko sambela pona bana
Yangwana esengeli kokeba. Mais lokola ese salami yo yebite etadam ya ndeko wana ngape na yebi yango te. Mais lokola ese salami yo siko kotaka na libondeli banda kotinda moto na o nyonso ya mabe diable ko seme kati na bana na yo tinda moto banda kotumba yango. Tinda déjà moto donc mikolo prière na yo zala kaka yango. Mais soki nzamba zo toucher mutema na yo boelika mwana banda kotungisa yo, peut-être il y a quelque chose aussi. Pour ce n'est pas pour rien. Mbala moko mutema na toute sa maboy. Et vous voyez que nzambe pas zolo bila mbala moko. Alors kota na mabondeli banda ko bondela makasi. Papa ozolandanga mama ozolandanga kotika ka mutu nyonso apesa mwana no biloko te. Mutu atuna o liboso apesa mwana no biloko. Soki Saint-Esprit convaincre mwana lia bondela pe mwana lie. Soki Saint-Esprit convaincre ote le bate mwana sali ya olia te. Eza droit na yo. Soni te kanga yo ke alia kaka na soni wana mwana ko yiko beba pamba. Nzamba pambola o papa. Si papa, merci. Je ne pas si Allô? Oui, allô. Allô? Allô, bonjour papa Christian. Oui, bonjour. Nangina intervenir dans l'émission. Ok, pasteur Mikwazo Yokayo? Ngai nazobenga depuis Angleterre. Ok. Nangina tuna motuna nanga soki pasteur Mikwazo koyano nanga po il y a un moment na zalaki bien na babokilo nanga. Na zalaki très bien na bango bayaka toliaka tomelaka. Tuzalaka vraiment bien naza mukuse na zananga mulaite. Juste na suka na onde na kolingana eba pasteur Mikwazo yebisa ngelo koni. Po na sala po décision nga nazwaki na ngana yeba po ekosunga pe bandeko. Parce que yanga na moni mamona mesu. Mamona mesu pena na mona misu. Nakutana mwasi nanga na sambela nanga nazaki nanga pika ka un pied dedans un pied dehors mais nakenda na église banda Afrique tito yepe en Europe tozo mbela na biso ba masanga tosala ka nyonso babokilo bakoya wana pe tozaki na biso pe na o papa Nicole baka na kikapu ba po to bala na biso te lokoti to boti bala mibale na moino fona pesa masanga fona bala mwasi azadi abote na ba mibale parce que y a un moment na bota la sauter mais na moni mwasi pesa na bana moni na komi sérieux na zwi mwasi na pesi mbongo na fali nyonso ndenge ezalaka nzoka ni mwasi patikaki mwana mosusu na Afrique akolisa mpe mwana kuna mwana nazalaki na ba 12 ans ntango tokomi ensemble na mwasi tomoni no foto bengisa mpe mwana biso na Afrique ifo aya banikolela yanga wi mwana ifo aya mwana ye tosali nyonso ndenge ezalaka tomoni pasi mpo ezalaki regroupement familial moko facile te mwana ye tovai na ye pe bien tovai na mwana kaka 8 mois kutu wimo kokina nteba 2 mois 3 mois déjà maman o mwana lobi azana ndoki nga zaki na musala mko msusu mwana azana ndoki bon na benga pasteur bo mama pena zaki ne ko sambela pinza te o papa benga po za sérieux po kindoki mwana lobi awa abino baba ngazo initier bana ngape mibale bano bimisongo pe na butu na bengi pasteur ayenga zaki na musala sori na mwana tusa mwana ndimi wi azana kindoki pasteur alobi ko lokaza na mwana mkiza na ngoshe mke toko prier e kosila nango e kolongwa nango mais mama mwasi nanga alingaki lisuti mwasi aye mabe lokwa mwana na kindoki na basala plan il faut bali aye mabe mukolo wana atikaki komela masanga atikaki bavino so azali kolanda bacamarade alobiye définitivement komi kosambela tomonaki mwana na vraiment azaki escalier na ye mais problème ya grave alingi so kosentir mwana wana te il faut azonga Afrique ngana epsi mama ngali mais moi tout le monde passe pour y habiter en Afrique tout ça moi passer à pour pour moi c'est calme il faut moi en Afrique moi en zone Afrique non moi était moi tout le qui peut parler en Afrique papa n'est pas au monde en Afrique mon tout pas recevoir pour moi en Afrique parce que papa oh père abana ko simba moi papa na bibishi akufa sikoyo maman na ngam ka simba ki moi na wana titi moi était maman le bité papa zone sa moi en Afrique na poto moi na ko kalsus awate na zone si moi na poto tovani komona uzazonga mukolo kala uzonga na poto mama na lobi ya kozwaye apese na mama na ye po mama na ye ba famille nyonso bavanda awa na poto na bandeko na ye na baleki na ye na bayana na ye nyonso bavanda na poto ngai botika bango na Londres pa na bango azwi mwana ki kopesa bango eleki tovandi bien bon to sa pe mariage ndako ngambi poto ko vanda pe na kikapu bate foto ko to regularité makambo ko to komo sambela biso to to komi normal to bale to sali mariage ndako ngambi sili papa 2 mois kaka ou 3 mois passé comme ça kuna balobi o mwana wana ngai tozali konyo ko laina ndaku to viola ngana viola ki mwana wana na poto balinga ka viol te allez ba bengeli biso police
mais na ba famille nga na bali mwasi légal soki na violé mwana bobenga nga bovanisa nga soki eza ya solo to eza ya lokuta te bino bobengi mbala mo polisi ndenge nini papa kindoki epai ebandi yango wana kindoki ya solo mpenza oyo nga na moni ti lelo babenga nga te batuna nga papa yo violaka mwana biso ndenge nini likambo esila polisi asali bankete babotoli biso bana desordre ekoti na ndako libala ekufi nga na bibi na ndako sikoyo problème na nga ezali boye nga nazwi décision lokola nga nabiki na likambo 18 ans de prison nazwi décision ke ngai na famille wana tokobanda kosangana lisusu te tokoyoka susu te na belle famille lokola mwasi na nga asengi pardon lobi yayeba ite makambo oyo te tozongai na mwasi na nga mais ngai na bango pas de contact nayebi te soki décision nga nazwi eza malamu te eza mabe parce que nga namoni mamona meso mpe na risque vie na nga na poto papa miko yo lobi nini na likambo oyo malobo mboka bino. Merci papa na mutuna na yo vraiment eza histoire ya pasi pe ya mawa yango monitor ntolobi ke sorcellerie eza phénomène bizarre mwana obonyo kwami mwana obosali nyonso tala sorcellerie ndenge esalaka pe papa eloko nalobai ke sorcellerie ezalaka œuvre en solitaire te ezalaka œuvre en solo te donc cela veut dire que mutu asalaka kindoki ye moko te kindoki mutu aderaka na groupe ya bandoki ntango ako adere na groupe ya bandoki comme sorcellerie eza manipulation yango moni mwana oyo bakomai komanipuler bato ebele famille wana mpe babalaka na bango te bango nyonso toyei koyeba makambo ebele bimi na nsima nga mwana bango moko aréalise ke no basambelaka naoloba no makambo so histoire na nga moko vrai eza te koyo naoloba likambo ya motu ya likambo na ngai moko personnel donc naza vraiment na tâche ya mabe mpo makambo wana eutosila na février mars po pari police alibere nga mokanda na nga te lezo bakangi mokanda wana papa omoni kindoki tolobaki eza manipulation do mwana wana koya azalaki koya azalaki deja moto ya réseau ntango akomi azalaki deja na contact na réseau bandoki ndenge omoni wana yango wana lokola barataki yo mwana kendeki siko lokola mwana zongi barefléchir ke mbala soki torate donc esili faut to détruire ye mbala moko mais moyen badétruire bino directement ezalaki te mpo bozosambela nzambe abateli bino yango wana omoni ke bake na voi wana po bakoya kodétruire bino puisque ya solo famille ya solo vraiment papa bakotuna quand même likambo batuna te directement police boyebo tout ça donc comprendre que eza complot tokolobela makambo wana complot satanique tokoloba wana kati ya mateya o sur la sorcellerie donc papa tant on alobaka l'homme prudent voit le mal de loin se cache makambo oyo yango oyo olingo bengisa mwana tuna nanu nzambe mwana oyo est-ce que soka ye eza bien ata yo moto botaki ekeba na sentiment démoniaque mwana musu ya yo moko botaki me tango zobengisa azoya yebake mwana wana sazwaki ndoki azoya ndepo aya koboma yo aya kolongola yo kimia papa na ete soko landaki témoignage na pesaki ya mama moko awa na France mwana na ye propre akomaki kobima na mobali na ye kaka makambo kindoki yo papa vraiment nzambe apambola yo papa nzambe alobi ke akoremplace baannée oyo basoterele badévore année oyo bandeke balie nzambe akoremplace yango papa vi kitoko ekozala mais zala seulement na prudence na décision nga na zui nano na yebe so yozolo banini bon décision na yo sona la papa mais physiquement na ni contacter ça parce que bawa batikali ya mike awa na boyi bana kubenga awa na ndako oyo to bayaka awa na ndako nanga parce que basali ba œuvre moko démoniaque papa décision na yo na lina répondre au boy d'abord biso bana nzambe toko combattre kindoki na ba arme bandoki te bandoki to tshikolo ba arme na bango bazalaka na ba ranking bazalaka na ba haine yo pe mwana nzambe ko agir na ba ranking na ba haine te limbisa bango mais o agir ndenge nini ndenge ozoloba wana l'homme prudent voit le mal de loin et se cache. Il y a solo papa. Donc yo siko agir na l'homme prudent voit le mal de loin et se cache sans rancune so limbisi bango nzamba abundeli yo esili ko ina bango na bango plantité revanche ezalité donc il faut vraiment complètement divisé donc bango mo pena soni na bango pe babenga pe awate. Amen papa nakanisi témoignage na yo et dife pe bandeko yango na yebisaki bino ke soki to s'occuper na kindoki te kindoki bandoki ba s'occuper na biso parce que yo ko ndima mama wa boti mwana na ye propre aloba ke mwana wana aza mwana ngata wonga na niveau police ngai moko présente zo samba mama lobi aza mwana ngai tin na mona ko bizarre ngai botoke na DNA ngai quand même tozana poto police toke na DNA ya solo papa papa nzamba pambola yo topesa banzeko musunzela vraiment nakanisi témoignage na yo et édifier bandeko belé po mingelo ozoboma biso sentiment démoniaque sans que tout nzambe
yango wana tozomona makambo ebele nzambe apambola yo papa. Allô? Allô? Oui, bonsoir maman Nzamba Pambola yo, pasteur Mikwazo yo kayo, tuna motuna na yo mama. Vraiment, apambola pe bino abakisa bino lisusu ya mingi. Nazo kobenga parce que na lundi prédication oyo, nga nazala mituna ya otuna na pasteur Miko. En fait, ngai parce que na longola mboka na biso depuis na ki mwana moke, na lobaki ba âge ba 17 ans. Allô? Oui, allô maman, pasteur Mikwazo yo kayo. D'accord. Na longola mboka na biso depuis na ki na âge à 17 ans. Donc les lots lo ba 20 ans ngoyo. Mais je me souviens là na ki mwana moke na ba âge à 10 ans. Na laka papa na biso alaka na moninga ngo azaka magicien. Donc abingisa biso tout bana tout akoti biso na kati ya ndako. Siko moninga ngo azoloba na biso to sala ba crachat tozo boaka ngo na kati ya moi verre moko boye. Après ya zo mela to sukoli ba makolo mvula pe no kaka jour ngo to uto saka na bengi so to sukoli ba makolo ito akata so ba manjoloko ba makila etanga. Je m'excuse. Après sikoyo depuis na lungu na mbuka na biso lela ngoyo na mbuka poto wa lelo se pe 20 ans ngoyo na lota kaka na junga kaka lupango na biso na mbuka na biso parfois bambua bazo landanga parfois donc na lota ka souvent mingi na junga kaka kuna. Bon motuna mosusu parce que depuis na poto awa mwana ngai donc na tikaka ye na mwana moko boye ya moke akipe moke na kinaka mosala na yebaka pete. Après na yuko yebisa ngo mwana ngo azaka na ndoki. Sikoyo oyanga mwana alera komo kola komi na ba aza ba 6 ans au mwana soki lera zo lala au mwana lobazo sa ba cauchemar azo mwana ba panthère azo mwana ka vraiment ba nyama ba nini. Ngamoko pe na sina lota ndoto bato ba yaka pona ko joye ba komo bimana ye na porte ba yi pona ko joye ba komo kina na kata ndoto vraiment na telemela bango na sambela tina réussir ko récupérer mwana na lota pe ndoto mususu mbwa ako landa pona aswa mwana asikutu mwana na libumu na kota mutolu ngasiko na yina kangi mwana komo boka mbwango na komo bo nom de Jésus mbwanga komo balola babula moto après siko mbala moko mbwanga abungani. Donc la ligne a tout na vraiment les autres tungisa nga mingi de na ucho yoka prédication yo vraiment pasteur Miko alobangani na ko sala parce que na parfois so na vandi na lobaki fona luka délivrance mais na mboko na vandi l'église en groupe vraiment na sina tamboli yaka ba problème au moins na ka ba problème non na yebi solution ni na ko doite. Maman nalla loba obenga na fin d'histoire et puis totala ndenge to ko sunga yo puisque kana yo mama ezo senga vraiment réellement délivrance. Yo moni déjà mutu amela ba crachat na bino mutu amela ba crachat na bino eza déjà malamu te eza alliance moko boza ko sala soko tali lelo oyo tozana potonga na yo awa po bazwa ade na mutu bazwa même ba crachat donc soki ya zui ba crachat na bino ezalaki pamba te ozomona ezala pona mwana ezala pona yo ezosenga vraiment il faut tosola malamu cure d'âme profond maman puisque kindoki penza eza na kati eza eloko kosakana te donc soko moni ke place aux allées église ezate mais tozomona bandeko bazolongwa awa na poto akie na Kinshasa akie na Angola akie na Congo akie koluka délivrance mama yo po ko déplacer tomoni Naman mama azalaki na Syrie comme azalaki na problème avec na besoin de délivrance asalaki effort à déplacer qui pour akende koluka délivrance na epo kana yo mama soko vandi kaka boye na yebi soki eza passe donc troye kosola na téléphone awa na fin d'histoire mais ekozala suffisante yango wana benga biso après mama tokotala ndenge ni tokoluka tosunga yo. D'accord. Donc na benga kana numéro oyo benga papa Crispin akopesa ba contact tokobenga tokotala ndenge tokosunga. D'accord, merci vraiment papa Nzamba Pambola. Merci maman. Allô? Allô? Oui, allô, bonsoir mon sali Nzamba. Bonsoir papa Nangai, Nzamba Pambola yo, pasteur Mikwazo yo kayo, tuna motuna na yo papa Nanga. Na lingai kana sura na papa par rapport ya ba ndenga utolo basiko sur la sorcellerie inconscient
ndenge nini mutu oyo a comprendre bilembo oyo ya sorcellerie inconscient na bomoi na ye akoki. Oui, papa, Lukoza na musika radio, comme ça poser question na malam papa. Ah ouais. Pour retour réseau sala, ok? Bonsoir Moussal Nanzam. Oui, bonsoir, passer mi kwazo yo kayo papa nangai. Tuna motuna na yo? Ok. Juste kaka ningaki na zwa message moko par rapport ya mutu azo reconnaître que bilembo ya sorcellerie inconscient na bomo na ye. Akoki ko se débarrasser nango na ndenge ni. Papa mutu oyo azo sentir déjà que azana bilembo. Yango to pesi ba caractéristique na kati enseignement que mutu oyo omikuti na kati bilembo wana luka délivrance na yo. Bible ezoyebisa biso na Jacques chapitre 5 verset 9 je crois que sans ta misère et soit dans le deuil. Papa na pesa témoignage na ngai na bandai komona mwasi ya butu. Nazalaki na kimia te pourtant nazalaki mosali na Nzambe. Na lobi tete oyo eza déjà domaine na sorcellerie nga na koza na mwasi ya butu te na lukaki délivrance na ngai. Donc mutu oyo omikuti na kata bilembo oyo. Bilembo to ko pesa ezaka lokwa na médecine balobaka soko moni ba buto bimi oyo ba fièvre. Soko moni fièvre moni boye ba boye. Eza ba symptômes oyo ezotalisa ke il y a un problème. Problème wana ezali il y a la sorcellerie inconsciente. Donc ndenge sorcellerie inconsciente ekomaka consciente na suka. Donc mutu yo moko déjà biso to sepelaka te ndoki tolobaka biso ndoki mais réaliser que yo pe un jour bakolobelo ndoki po kolongwa na inconscience okomi na consciente yango wana ntango omoni déjà ke oza na bilembo ya sorcellerie inconsciente kutana na basali na Nzambe solola na bango lukoleka na cure d'âme mpo bayeba kosunga yo obima na sorcellerie wana po danger ali ke un jour ekoma consciente. Voilà papa. Merci vous ma papa merci. Donc même si nazo mona kaka esika na uta na ndako na uta donc na kata parcelle wana donc na kata quartier nazalaki na donc malgré nazana poto mais nazo mona kaka na kata quartier na kata lopango wana kaka. Papa omoni délivrance oto lobaka awa ezaka po mutu abala te po mutu abota te mutu akoma na mbongo te même avènement ya Yesu ba o bakozala enlever eza o bazana batache wana te. Pour Yesu alobi ke akoya kozwa une église qui sera sans tache ni ride ni rien de semblable. Kindoki eza ba tache na vie ya mutu. De sengeli mutu fa luka délivrance ba luka kango ko luka papa. Na kanisi o comprendre nzamba pambola o papa. Merci. Allô? Allô? Ok. Papa na yo akoki kokoma satana. Mama na yo akoki mpe kozala. Kokoma satana. Yaya na yo akoki mpe kozala. Allô? Allô? Oui. Bon après-midi maman, ndamba pambola yo, pasteur Mikwazo yo kayo, tuna motuna na yo, pona moni oza mutu ya Amérique. Apambola pe yo papa Christian. Nga na mutuna moko, puisque ça fait comme 2 semaines, mwana na ngai ya muke azana ba comportement mo bizarre ya kubwaka biloko na ndako ya kubeta bandeko na ye. Mais na lobi dimanche na sambelaki mingi et puis era kolala alingi kolala te aleli mingi mais esprit moko etilinga ke na kende kolala na ye na chambre na ye na kala qu'est-ce qui se passe puisque koma olamuka butu nyonso insomnie et puis kotambola errance na kati ya ndako na lali
bon aza capable nanu ya kofungola babouton ya chemise na ye moko te me na loti amilatisi manteau bien alati bien na bino nga totelemi na yo awa me ndenge nini olongwe awa okomi na mopanzi mpe olati très bien boye nani aede nakomi kosika na bi bacomportement boye nalingi te après heure moko namoni likolo ya plafond ya chambre na ye peme na porte chauve sourire moko ya noir bayesinga babi omoni eloko eza kotungisa mwana na yo nabeleli kaka moto ekwei na se nazwi yango na fini yango lokola papier na froissé yango nabi non lokola na réussir koboma eloko eza kotungisa mwana nakende kotala na chambre ya bandeko na ye ere na koti na chambre ya bandeko na ye me naomonaka lumière moko ya moke me epermettre nga namona bango bien te en même temps namoni oreiller na bango on dirait epasuki biloko moko on dirait plume eza komonte après na ye kolamuka nde nasambeli yango me ndoto yango etungisi nga mingi nalingi nayeba c'est quoi est ce que mwana aza utilisé ou elingi elakisa nini tata mama nakanisi mikolo ekoya nayebisi bino ke séminaire eza tellement molai tozokende malembe mpo ozwa vraiment enseignement moko bien structuré et complète nakanisi nzambe akosunga bokocomprendre concernant bana mingi baza sous utilisation satanique mpo tolobaki ke sorcellerie eza mpe art ya manipulation donc bana mingi baza déjà na se ya utilisation satanique na nzela ya kindoki yango wana baparent esengeli très souvent totunaka mpe bana totunaka bango bandoto na bango olotaki nini omonaki ndenge nini j'ai fait des cauchemars même cauchemar tolobaki déjà eza elembo ya moto akomi visité par la sorcellerie donc mwana na yo ndenge omonaki mama aza déjà mwana oyo akomi ciblé epai ya bandoki soki ndoki moko ayaki mpo abimisaka ye aéchoué obomi ye ça ne veut pas dire que bandoki basavoué vaincu batiki mosala bakoluka ntango so bachanger formule to bachanger bato baenvoye mpo na koyeba kodétruire bomo ya mwana na yo donc eloko ezali wana sikoyo mpo na yo cerveau olongaki komba wana meyebake komba eza kocontinue donc yo mama zala mama ya mabondeli kaka yebake okomi déjà ciblé bana no bakomi déjà ciblé na sorcellerie mpo babebisa vie na bango yango wana esengeli mama obondela makasi mikolo nyonso kobeyela moto kati na ndako no namoni déjà oza mama ya mabondeli alors pelisa lisu moto makasi mpe banda komema bana na yo na nzela ya losambo bana bacomprendre ke guerre mpenza ezali réelle donc bana biso bayekola yango banda bomwana mpo azala vraiment bavrai combattant afin ke bayeba kolonga bitumba oyo satan azomemelaka biso na bandako. Amen. Okay. Merci papa. Merci mama. Allô? Allô papa Christian? Oui. Bon après-midi maman, nzamba pambola yo, pasteur miko azoyoka yo, tuna motuna na yo. En tout cas, mbote mingi papa Christian, nalingi kaka na encourage. Nga naza na mérite awa. Tozoka mama kitende volume ya radio na yo kuna pasteur miko azoyoka yo. Nalingaki kaka na encourage penza mpona mateya oyo pasteur miko azopesa biso enseignement vraiment ya makasi boye eza vraiment kitoko malamu mingi. En tout cas, il y a encouragé ma carte. Et ça, pour quitter papa Crispin. Ok, ça va. Loba na mama tozolanda yo, passer miko pe azoyoka yo. Nalingaka na encouragé na mater au pasteur miko aza opesa biso enseignement oyo. Eza enseignement moko vraiment malamu. Yango nalingaki vraiment nzambe asunga ye a inspiré susu makasi akoba lisusu penza makasi. Akoba eza kokweta biso vraiment do baikai vraiment eza kokita eza penza malamu mingi pena na se ya oyo nzambe penza aja vraiment lokumu paster akoba pena makasi na mateya oyo akende pena mosika mingi eza kofungola biso penza ntango mosusu eza na bato mosusu bakokaki kobanga mpona mateya oyo ntango mosusu bakoloba ke sorcellerie ntango mosusu bakanisaki eza ntango mosusu kolobela yango na ndenge tozakoyoka na babalabala tout ça eza na ndenge ya balabala te donc paster akoti na mofundo makasi akongeli biso na bakambo ebele oyo bato bazali kocomprendre te vraiment napesi nzambe vraiment lokumu mpenza makasi donc akota susu na mozindo
biso toza wana kaka mpona kosoutenir kobondela mpe mpona basali ya nzambe nzambe vraiment en tout cas apesa susu mayele mpenza ya makasi nalingaki kanga tuna susu eloko moko ya moke mpona mpe famille mosusu mpe nzela eloko wana bato mosusu basala yango na discussion mpenza mingi ntango mosusu moto alali na butu oyoka neti ntango mosusu azolota neti bazopina ye agangi neti jésus surtout kibongo donc bato mosusu bapesa yango na explication mpenza bien toyoka kaka eza nango kaka cauchemar eloko moko ya ndenge wana yango nalingaki paster mikosoma ezala meka mpe koéclaircir mpenza eloko wana malamu po eza mpe eloko moko edérangera mpena bato mpenza mingi mpenza voilà nasuki na nga wana. Merci maman. Nalingi naloba na répondre na motuna lobi sur bandoto tolotaka autant to mona ga cauchemar. Des fois même moi na no alali agangi na butu lobi asali cauchemar olexia ngondengo. Voilà. Maman ndoto zelo ba saka na ngote. Job alobi na biso que Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais seulement l'homme ne prend pas garde. Il parle par des visions nocturnes pendant que l'homme est dans son sommeil. Donc mama mwana oyo ya nzambe mwana oyo ayebi ke makambo ya bitumba na molimo ezali aza mutu oyo mama anégligeaka détail moko te po balobi na biso l'homme prudent voit le mal de loin et se cache donc konéglige détail moko te po eloko oyo konéglige nzoka nde yango nde ezalaki information oyo ozwaki yango moto elingai kosunga yo donc biso bana na nzambe toza bato koki konéglige eloko moko te oyo nyonso tokomona toza kotala yango à la loupe. Donc voilà maman. Nana lo ba propos ba encouragement na ona pamboli nzambe. Mama na koyebisa yo yo karate bande ko bazolanda. Mbala liboso na te ki matea oyo na église a na Paris. Na zwaki sœur moko ya antillaise. Ayaki kokuta nanga alobi nanga pasteur yo moni matea musoko te atekaka oyo. Nga alobi nzamba alobi nanga te. Atangi komba pasteur moko. Alobi oyebi pasteur oyebi eloko ni ekomela ye mais pasteur malheureusement na yeba ki était. Alors bien bien le comme la qui est sur continuer tali yo makambo comme la ngalo biso ki nzamba pesi ye mo nzamba ebi abosala na continuer na séminaire wana ti na suka mais na suka nango mama pri na peya ki ezalaki ndaku nango ezikaki na suka nango ndaku ezika na 2h du matin en plein hiver moto bima de nulle part ndaku ezika alors ce que la zozongela ngo na ebi ba risque na ebi ba danger mais diable a ko bang sangate na yebi ka sala na intimidation na yebi ke nzamba lobi l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent Dieu et les arrache du danger denga longola nga na danger liboso ako ko ba ko longola nga na danger nso oyo mongu na koyeba ko memela ngai mais oyo eza motu ya pona nga eza ngai te eza ke peuple de Dieu ba ba ko zwa connaissance po ba ko pika nzamba pambola voilà apambola au pasteur Miko biso tezana ka pona ko bondela te pona bino et puis que les gens bato mosusu bakoko kopeka nango te mais eza kisi na pota ezaka kisi na pota kisi oyo ebikisaka bato ezalaka nango bololo biso ozalaka mpona kobondela mpo mateya oyo eza kosunga mpo eloko tokomela bitumba ebele eza kaka mpo moni donc epei kaka tobondela mpo diable azomeka bato bafaso ebele so tofungoli misu te donc bato bakokufa lokola basoso na ntango ya kala bato bazali koyeba te me bato bandi kofungola misu donc paster koba biso train déjà était très télémaki tozokende kaka nzambe azali akobatela voilà na kati wana na spirituel bandeko mosusu nzela tokokoba mokolo mosusu mais tozokobala mabondeli biso baletumba. Merci maman nzambe apamboli. Allô? Allô? Allô, bonsoir papa Crispin. Oui, bonsoir papa. Ouais, nazaka na question ngam talman naibike. La question selon prédication. D'accord. Bon, na yoki papa mi ko lobi. Bon, question ngeza ki boy. OK. Tant on a même azaki na banda intercession, azaki intercession banda RDC. Na yeti na poto, na ndé ressemble la société makuta na jeune fille, tulingani. Tuboti bana mi bali. Bon, nakutaka ide na mwana ye. To nakutaka na mwana ye. Et au passé un peu du temps, tout le monde a vivre ensemble, et comment ça marche bien. Alors, si on a comment on mais qu'est-ce qui se passe tandis que ma camarade va bien, banana coûté na yo et tambola bien. Na komi ko sambela. Tant romo sambela romo me pena zela nzambe. Il y avait un jour dans jusqu'au hôpital, comment malade, na yo tombé directement malade. Et na ko ka passe na mukongo muke na ko ki malade makasi. Et tungi senga makasi ti na bino il faut na sala effort na luka délivrance na ndosa ela nzambe na luki délivrance na zoni na ndosa ela nzambe
makambo wana tu eyekoleka nzambe agere ngai moi-même jardin à l'hôpital nazomona ke non oui moto azopesanga loboko azopesanga ke non azotuna nga oza wapi azopesanga ke non nyonso ezala bien eyekoleka mais eloko ekotungisa nga toya kozwa matata nga na ye tozwi matata il y avait déjà bakotelaki ye basalaki effort voire même que non nga bakanga nga barefule ngai mais topasi na guériche je crois 2 fois nzambe ayopesa nga toujours victoire bapesi nga ndako nazwi mpe na bana na nga tofanda na ndako moko ngai na bana mibale bon eyeleka un peu du temps ayokosenga nga pardon bon namoni ke nanga bino nzambe abi tolimbisa nalimbisi na bino okoyaka notala bano na ndako soki ya un problème tokofanda tokosola mais kosangisa nzoto nga nao jamais nakosangisa nzoto nao ti mokolo nga na ozwa décision ke tozobalana tozokontinue mpe kaka marke wana eloko nini ekoleka mikolo oyo je crois mercredi passé nalali na butu nazomona tozanga naye na mbeto maintenant y avait quelqu'un aye na machette po akata sikoto na gangi na stuka boye 0 heure mbama pe heure ya prière ya pasteur nani maele na prier ton na pasteur nini prière wana esili na yo continuer sous prière na pasteur wa terre mingi sur l'esprit des eaux to continuer ngabi bon ton esili na kiolala ton na lali na kolota ndoto siko ke non mutumo azoya na ndako bana bazomona menga na omona eti bana bazobana papa regarde nga na omona eti na bizana bongama na bongisi mbeto wana ndoto to na bongama na mbeto na biboze esko na zila aya comme ça soka ye omona nde na osala ye ayeti directement na bimina na ndoto siko mo ke na bimina ke ko siko luka mutongo na yo mona siko mwana mo amuki na bandi ko beta mwana na amuki na beta singa non ko beta no mwana ote eza yete na tike to na tike na ndo continue na omona siko ke non mutu moko boye ana longi ya mwasi wana mais azaki na de longi kati na kati zaki na mobali na bundi na mutu wana betie na bomie na panzie na bebis na panzie na koloba ton na panzie na stuki be na ndoto ngabi oh mon Dieu merci pour la victoire que tu m'as donné na tonga na to na prier na tonga ngabi non il faut na zo décision soit ataka suma ko na ndako te na 12 heures to prier sous prière na pasteur pasteur oya à vous pertal tant aussi ce que prier na pasteur à vous pertal nangi ce qu'on a na une décision moment que na bino soka ele na ndako ando ko te susu na ndako te ando suka libanda directement na binzambe lobela nga so décision na zui eza bien tu ya malamu après tant esili na yoka oche prédication oya pasteur até à consommer tout kunwani na odazo sur les décisions après tant na oki décision que nzamba ba que non décision bozo zo ngana na katite et que non soki muto na sorcellerie aza wana pona fortifier biso yene mto opesa so makasi puto bana to ko sambela ton na siso sambela ton na siso ka prédication na côté pg na deux jours ton na poko na ngo siko na mona que non mutumo ayo ko epsa nga binga na otika ka jamais ko yaka siso ndako na yo ni mercredi parce que moi sanga na yaka mama bana nga na yaka mercredi na samedi suivant abina ndo yaka siso ndako no te ni mardi et ni mercredi ni samedi. Mais samedi oyo na mona ki ayaki na ozwa bana akina bango pepa na bango ce qu'on a comprendre était nani aosala makambo la soit bazolata ye ou bien ezaye question na nganda ngwana ce qu'on a ngana tuna papa question na yo réponse est claire aux autres na moto siko ngala ebiso tuna nzambe amen tuna utiliser Jérémie 33:3 tuna likambo ya état d'âme pa ya nzambe nzamba ko éclairer clairement comme ça soko loti ndoto ou comprendre ngote yaka lisusu o expliquer comme ça na ko répondre yo soko lingi contact zwa ipa papa Crispin ou pesa yo na ko yeba ko expliquer au bien pour makamso mo ko expliquer ngo clair boye ezate moni na kanisa moni yo moko histoire na yo za mwa mulai les osenga to kota na ba détail mingi Olandi papa. Na olanda pasteur miko. Na ko epsa ya Jesus na ndako te ou bien pour nous comprendre des décisions ni nazwa. Mais ngana vandi na verset moko hein. Verset na vandi na ona epsa rabino l'homme prudent voit le mal de loin se cache hein. Mais elobi te ko boya batu te. Mais oza prudent puisque tant so moni mutu suspect il faut za na bokebi papa. Tant de ya mutaza suspect il faut za jana bokebi. Olandinga papa. Nazolanda pasteur. Voilà. OK, nzamba pambola o papa. Na moni l'air na biso ekei. To komi penza na suka papa Crispin.
na pesi yo maloba mpona yeba koclôturer. Non, tozo attendre komoko awa, comme ça toyeba ndenge ya clôturer. Allô? Allô, bonsoir papa. Oui, bonsoir. Papa, nalingi na poser question moko et pas papa Miko par rapport à prédication. Oui, maman. Pasteur Miko azoyoka yo. Tuna motuna. Pasteur Miko na prédication alobi ke eza na papa eza na Juda azwaki tango Juda bato mosusu bazwaki kindoki na makambo ya kolia. Juda tango Yesu apesaki ka lipa le Satan akotikati me sikoyo na ye natuna papa Miko ntango mosu nga na comprendre bien te sikoyo elakisi Juda sikoyo Yesu moto apesaki ye kindoki na lipa bien ndeni te mama Yesu apesaka bato ndoki te yango na comprendre te ndenge olobelaki mpo Yesu aza na semence ya kindoki te tolobi ntango Juda azwi lipa mpo alia Satan akoti kati na ye d'abord esengeli mama oyebaki Satan aza nani Satan aza molimo Satan aza mutu te nakoki kopesa exemple yo moko okoki kozwa biloko na yo kaka olambaki otiki na resho obimi ozongi mpe olia yango ozwi kindoki mpo milimo mabe oyo eyaka na ndako na yo okota mpe na kati ya biloko ya kolia ntango mpe ekoti na kati ya biloko ya kolia olia yango mpe ozwi kindoki yango wana ata biloko yango yo moko olambaki mama il faut bondela mpo nango avant lia ocomprendre Juda asimbi lipa alingi alia lipa Satan akoti kati na lipa donc il fallait Juda na bisika wana bazalaki na Yesu na bapotre mosusu donc malgré présence ya Yesu alingi olia lipa Satan akoti mbamona lipa wana bon mpona nini Satan akotaki na lipa epai ya Juda akotaki epai bamosusu te puisque mama nayebisaki bino tout à l'heure ke eza na bato oyo baza na baprédisposition oyo baza na baprédisposition oyo bazofacilité tâche ya Satan akokota kati na ok na comprendre siko voilà Nzambe apambola mama merci papa Pasteur Miko. Ouais papa. Namoni ndeko oyo babengi mwa mingi tozwa bango mpona zela. Allô? Oui, allô? Oui, allô? Oui, allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Aïe, aïe, aïe. Ya, tozoka. Oui, bonsoir. Bonsoir, nazobenga mpona ngina tuna pasteur Miko motuna moko. Mama oko tuna tosali faveur pe pota esesilaki tolobi totuna topesa yo nzela otuna pasteur Miko. D'accord. Merci. Azoyoka yo mama tuna motuna na yo. Motuna nanga ezali boye nalingi kotuna pasteur Miko mpo biso toza bamama mingi tolambaka biloko ya kolia tomekaka mpe supu nakanisi biloko tolambaka wana ozolanda ngai alo loba mama nazotuna mpo motuna nanga ezali boye biso toza bamama tolambaka mingi biloko ya kolia biloko mpe nde tosombaka etadame ya bato batekelaka biso toyebi te ndenge tolambaka tomekaka mpe supu eske tokoki mpe kozwa sorcellerie mpe na nzela ya komeka supu to te motuna nanga ezalaki wana mama Nzambe apambola wana motuna nakanisi ezocontribue kaka na mateya totei mpe ekomplete motuna oyo mama oyo auti kotuna avant yo bato mingi ntango ozokende na wenze kosomba biloko ya kolia oza koya koteka toyebake bandoki mingi baza mpe na bawenze na bazando wana bazotekaka biloko ngai nayebi lisolo ya papa moko azala koteka mangombe na wenze agambela nayebi te soki bato bayebi ata lisolo ya tata oyo donc mpo na mutu nyonso meme osombi eloko ya kolia ata na magasin ata na supermarché ata na wenze il faut obondela d'abord mwasi ya mayele ntango kaka osombi biloko avant banda kolamba yango bondeli mpo na ntina na yango ntango mpo olingi oservir bato obondeli mpo na ntina na yango bible elobi na biso prier sans cesse donc bondelaka lere nyonso mpo na biloko mpo bakoki kopiége yo mama na biloko yo osombi banvute yango bakoti kindoki kati na yango ntango yo omemi na ndako na yo oke koleisa mobali na oleisi bana na yo vi na bango ebebi miso efungwami alors bomo ebebi yango wana mama merci na question na yo mpo ezocontribue na mateya oyo nyonso azosomba biloko ata charcuterie na magasin ata wapi bondelaka osombi lipa mpo pia bana na yo bondelaka o biloko avant olamba ezala mbisi ezala ngombe ala soso bondela avant olamba osisika olamba mpe avant servir bondela mpe avant bato wana mpe balia bango mpe babondela mpo bible na biso prier sans cesse mpo toza na mokili ya kebakeba Nzambe apambola yo mama
Merci mingi papa pasteur nga mama ani na taverni nga mapambola yo. Oui, Pasteur Miko, namoni tokomi na suka pona bandeko oyo ba yoki malamu te makambo susu baza na posa ete ba approfondir connaissance na bango na oyo etala ezaki enseignement ya lelo bakoki kolanda lisusu rediffusion tokotia yango entre 1h du matin na 2h comme ça et permettre yo lobi ozala vraiment na kanda esantu pona otala kana yo pe ya libota na yo na mabondeli oyo kozala lobi sima ya enseignement si on a témoin ezali concernant la sorcellerie. Pona lelo na zongisi malobe pa Pasteur Miko yende a clôturer. Nzamba pambola o papa Crispin na kanisi bandeko bolandi makamba koloba eza penza ebele me Mateo ebongi kaka tobondeli etotei tobondeli totei tobondeli totei tobondeli mais lokola pesa na mituna ebele yango tozopesa bino nzela bopozaka pe mituna mais lobi tokozana plus de temps ya prière que ya mateya donc tokoteya kaka moke temps nyonso tokokende penza na mabondeli donc ndenge papa Crispin lobi tolata kanda esantu lobi biso nyonso to papa ya kopapa to kata ya kokata to bebisa ya kobebisa to boma ya koboma donc lobi biso nyonso na ngonga ya 18h tozala connecté na radio Pain du Soir ozana mituna ya kotuna benga papa Crispin tuna motuna na yo soki mpe oza na besoin na biso ayebi ndenge ya mosala po ayeba koconnecte biso na yo tokozala toujours prêt mpona koyeba korépondre bino kindokeza eloko ya kosakana nango te alors tokomi na suka nzamba pambola bino nyonso nasengi tokanga miso biso nyonso toleka na kobondela Nzambe na pamboli yo mpona connaissance ozali kopesa biso au travers mateya oyo ya kindoki po kindoki ezali arme oyo monguna abongisa mpona kodétruire bomoi na biso yango Nzambe olobi ete soki tozokufa eza mpona kozanga boyebi yango osepelaki opesa biso boyebi po toyeba ndenge nini tokoyeba kobebisa misala ya monguna pambolama Yesu sala biso grâce na ntango toza kolanda mateya oyo yo yeba pe ko révéler biso de grandes choses, des choses cachées, des choses que nous ne connaissions pas avant, afin que Nzambe toyeba kozoba délivrance na ba domaine nyonso ya bomoi na biso na mabala na mabota na misala na ba finance na ba santé na pamboli Nzambe na pamboli radio Pain du Soir oyo ezali radio ya révélation ezali kosunga biso toyeba kozwa boyebi afin que tobima na oyo diable aza ko imposer biso sala biso grâce lobi na 18h tozala disponible pona kobondela afin que toyeba kolonga monguna na kombo na Yesu Kristo nde tolobi bongo amen Amen. Nzambe apambola bino tokomi bongo lobi aloba mboka wa papa Kristo bakoya na nzela moko bakozongana Nzambe bakoya na nzela. Restez branchés sur la 107.9 MHz Radio Étoile du Ciel.